Chante Maria la Baya. To celebre yo na kajesika. To tomboli yo na kajesika. To lobi yo za zambe mususu lokula yo azalite. Kumisama libela na libela. Sanjolama libela na libela. Okeli ya nyoso. Ebandeli ya nyoso. Babengi yo Alpha. Babengio Omega. Yonde obandi yonso, yonde suka ya yonso. C'est toi qui as tout commencé et finira tout. Tokumba mbeblio na tonkwale, na butu ya lelo. Nous t'adorons. Tokumba mbeblio na kache sika. T'adorons ces lieux. Et to déclaré. Et nous déclarons. Oza zambé na kache sika. Tu es Dieu parmi nous. Tu es Seigneur dans ces lieux. Zali kolona sika oyo. Merci pour ta présence. Merci pour tout ce que tu fais. Nous le constatons que tu es un vrai Dieu vivant parmi nous. Tu délivres. Tu bénis. Tu guéris. Que tout l'honneur te soit de tout cœur. Te merci. Nous te disons merci. Nous venons encore ce soir. Parle-nous. Simba biso. Douche-nous. Au nom de Jésus-Christ. Saint-Esprit de Dieu. Prends contrôle absolu. Parle à travers ton serviteur. Touche. Simba. Guéri. Bikisa. Délivré. Kambola. Ce n'est ni par ma force ni par ma puissance. Mais par toi. Merci papa. In Jesus name. Amen. Acclamons l'Éternel. God bless you choir. On a besoin comme ça. Continuer. Amen. Alléluia. Amen. Nazotanga libosona ngai somme 92 alobi. Il est bon de célébrer l'Éternel et de chanter des cantiques à la gloire de ton nom, ô très haut. D'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité dans les nuits. Amen. Amen. Eza malamu ko célébrer Zambe oyo. C'est tellement important de célébrer. Aza Zambe munene. Il est un grand Dieu. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Et na yambio na présence na ye na butu ya lelo. Et ce soir je te reçois dans sa présence. Okozonga te lolenge okoti yawa. Amen. Na kombo na Yesu Masiya. Amen. Mercredi. Le mercredi. Tu abordes point mususu. Nous avions abordé un autre point. Na oyo etali. En ce qui concerne les agents. Ben oyo basalaka. Ba agents ya délivrance. Ete ko kangola maezala. Alléluia. Amen. Au lingui jugement par la délivrance. Tu veux le jugement par la délivrance. Il faut être un chrétien. C'est que la moclisse rempli. Oya tondi sami. De la parole de Dieu. La lilo bananzambe. Deuxième. Yami balé. Mercredi tomoni. L'avions vu le mercredi. La vie de prière consistant. Bomo ya lo sambo ya makasi penza. Nako banda wana après na koti na point mtu soki molimo santo a permettre ngana butu alelo. Amen. Alléluia. Amen. Je l'ai dit. Mercredi. Le mercredi passé. La vie de prière consistante. Bon, y a le sambo penzi ma kasi. Et ça moko y a ba force. C'est l'une des forces. Moko y a ba agent. L'un des agents de délivrance. Pour na kokango la ma. Alléluia. Amen. Un chrétien qui prie consistant. Oh y a sambo la kami. A un danger de mort. Est un danger de mort. As a threat pour un royaume de ténèbres. Amen. Yango le diable a lingakate. Voilà pourquoi le diable ne veut pas cela. Un chrétien qui prie, c'est un chrétien puissant. Mwananzambo asambe la kaza mwananzambe yanguya. Ce qui osambe la kati osana faiblesse ya kosambela. Na lingna ifso osa déjà na munoko ya lion ya mukilio.
Sache-le que si tu as la faiblesse pour la prière, sache-le que tu te retrouves déjà dans la guerre de lion de ce monde. Quoi que ce soit faiblesse na yo, il faut longa yango pour au maintenir vie de prière consistant. Ata ko bolembu na ezali ne sengeli yo longa pour que tu maintiennes ta vie de prière consistante. Les bébés chrétiens, ce sont eux qui viennent prier pour des choses banales, qui prient quand il y a les problèmes. Mais les chrétiens qui sont matures, ils prient. Ils sont de vie de prière, vie de prière consistant. Ils ne prient pas quand il y a un problème. C'est leur style de vie. Ils en ont dit qu'ils opèment kamukolo yonso. Il faut le sambu ezala style de vie nayo. Alléluia. Mo Christ oya kolite na makambo ya losambo aza oya sambe la kapona biloko ya mike mike kasi oya koli losambo ezala kalolenge na ya kobika na ministère ya délivrance ngi olanda ka na ministère oyo dans ce ministère te que tu as oyo kaka bazoloba tolinga kayete aya na prière tolinga kayete cet enfant prie beaucoup yango tozo kokayete alléluia amen balinga kate mutu assemble la kayango il faut pas cause ça ba distraction ba buso ba ya denge pour ko affaibli vie de prière nayo. Ils ne veulent pas voir une personne prier, voilà pourquoi ils peuvent faire intervenir d'ombres histoires pour empêcher ta vie de prière d'émerger. Pour même que dès que marche nayo na zambe za correct ils ont quelque part ils ont affecté vie de prière. Car ils savent que quand tu habites dans ta marche avec Dieu, sache que ta vie de prière sera affectée. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Dans l'école de délivrance. Là où est allé, kokangolama. Style de vie de prière consistante est obligatoire. Le style de prière consistant est obligatoire. Na Daniel chapitre 6, tomoni na kolinga batanga ngo bangu bangu na kokche kalte kaka commenter muke muke. Tomona après toke inoki noki. Eloko ebiki saki Daniel. C'est qu'avait sauvé Daniel. Totangi na suka. Nous avons vu vers la fin. Daniel a répondu au roi. Il répliqua au roi. Roi, vie à jamais. Lumela nkumu. Mon Dieu. Zambe nanga. A envoyé ses anges. A envoyé ses anges. Pour me délivrer. Pona bakango langai. Gol. Na monoko yabankosi. Eloko nini sali ke intervention eya pour la délivrance ya Daniel et loko ya liboso ezaleni la prière. La chose qui avait intervenu pour l'intervention de Daniel, la première des choses c'était la prière. Na lobia ki mercredi. Je l'ai dit le mercredi. Keba na mwana nzambe oyo asambelaka. Fais gaffe à un enfant de Dieu. Keba na mwana nzambe oyo asambelaka. Aza danger démon. Amen. Il peut te tuer sans les armes. Fais gaffe à celui qui fléchit ses genoux. Et l'homme est comme là physiquement. Mais il y a qui est téléguidé spirituellement. Parce que Simbi Oyoba Simbaka. Alléluia. La vie de prière bon, moi, le arme, c'est une grande arme pour les enfants de Dieu. C'est là où nous tirons les armes. Nous tirons des armes. Voilà pourquoi le diable ne veut pas qu'un chrétien maintienne un style de vie de prière consistant. Je répète tout le temps. Consistant. Voilà, tu n'as été Satan à l'ingakate que moi dans Zambé, Azala Nabomo Yalosambo Mingi Penza. Okumona Daniel. Tu verras Daniel. C'est quelqu'un qui prie consistamment. Azala Kimuta Azo Sambe la Mingi. Voilà le secret de la délivrance. Quel était le secret de ça? Yangonde Tindi Tabanjo Angélique. C'est ce qu'avait déclenché. Et Kanki Munokoya Lyon. C'est ce qu'avait fait. Moye Melaye. Exact. Yoka. Ba Lyon ya génération na yoba kokoka kolia yote. Na komisi makila na yo bololo pona bango. Na komisi musuni na yo bololo pona bango. Na kombo na Yesu pesanga amen ya zote mnene. Alléluia. Yes. Amen. Daniel chapitre 6 à partir du verset 10. Daniel 6 10 28 Darby. Oui. Or Daniel quand il sit que l'écrit était signé entra dans sa maison. Ses fenêtres étaient ouvertes dans sa chambre. Tant que Daniel a signé,
mibeko ke mutu mokote asambela zambe mususu ol kaka zambe ya bikeko ya mukozi ayebi ke basien dikri asalini abeti mabolongo abeti mabolongo il fléchissa ses genoux na dimension moko tango si o contacté ba connexion na yo so ezo simbate ndeko beta mabolongo amen. Yes. Alléluia. Amen. Ça marche. Et ça la car. Na utiko ya matemoniage moko siko na yebi ke ça marche. Na ubi na che bango mala les. Tina butu ya lelo. Yes. Eloko mo na ubi na che bango mala les bazanga kimia. Yes. Na zo tina moto. Na mona na nina kita ba benga na telephone. En ambassade. Ba benga. Monsieur Balogun. Abi ya ngai oyo. Makambo e changé. Amen. Kaka boye makambo na yo peso changé. Na kombo na yes. Amen. Alléluia. Amen. Kaka papa. Or, Daniel, quand il sit que l'écrit était signé, oui, entra dans sa maison. Et ses fenêtres étant ouvertes dans sa chambre haute, oh, yo, yo, du côté yo de Jérusalem. Maman, oyebi, oyebi ke na bengi ya lobi azanam. Azo pesa ngo lobby so nazo pesa bango et makambo échange parce que na moni place ya kokende aussi aussi si ba relation yoso et kali kaka mabolo oh alors biso ki oyé nango esili na be okay mutu nazo zela yewa na confirmer yes na sambeli pona yo je prie pour toi bisika batu ba melami yo ko melamate. Eloko emelaki bango elie bango ekolia yote. Il y a ba exception. Il y a des exceptions. Nalingi oganga makasi loba naza exception. Naza exception. Loba naza exception. Naza exception. Voilà. Ganga papa. Or Daniel quand il sit que l'écrit était signé, entra dans sa maison. Et ses fenêtres étaient ouvertes dans sa chambre haute du côté de Jérusalem. Il s'engenouait sur ses genoux trois fois le jour, priait et rendait grâce devant son Dieu. Qu'est-ce qu'il est en train de faire trois fois par jour? Trois fois par jour. Papa, au lieu de trois fois, na yo WhatsApp, Facebook, changez quand même. Change. Pesa trois fois, wana ya WhatsApp. Lo sambo vina yo ekobonga. Amen. Oyebi Satan a pesi biso kindoki ya distraction. Le diable nous a donné la distraction. Soki ngonga tozo gêné, tozo pesa ba WhatsApp na, tozo pesa ngo lo sambo, vina yo ekochanger. Si le moment chaque jour, lo lenge tozo consulter le kwana. Mais vie échanger. Ba chat mususi initi lozo sala, ozo chaté na molimo santo na zambe. Na lo sambo communion. Makambo iko changer. Parce que le sambo ezana nguya. Amen. Alléluia. Tango Daniel ayoki te babimisi mobeko ya ndenge wana azongi na ndako na ye. Kuna na etage ezalaki na ba fenêtre oyo etala epai ya Yerusalemi. Daniel azalaki na ezaleli ya kofungula ba fenêtre yango pe kofuka mapona kosambela pe kokumisa. Balobi azalaki na nini? Ezaleli. Na yoki malamu te? Ezaleli. C'est-à-dire, eza style de vie. Yes. Consistant. Loba style de vie consistant. Style de vie consistant. Loba ezaleli. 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 Loko mwote abandile lo paske azana problème. Non, eza style de vie. C'était son style de vie. Nazon la kisayo po mouna ke, lo sambo eza moko ya ba secret pour la délivrance. O lingi vi na yo eza délivré. Na ba situation songolo, il n'y a que la prière. Amen. A pas la parole, connaissance de la parole, la prière. Le sambo. Est-ce que nazo teya batu? Amen. Continue papa. Daniel azalaki na ezaleli ya kofungula ba fenêtre yango pe kofuka mapona kosambela pe kokumisa nzambe mbala misato na mokolo. Yasolo. Na mokolo yango asalaki se ndenge wana. 11 à 12. Mais ces hommes s'assemblèrent en foule et trouvèrent Daniel qui priait, présentait sa supplication devant son Dieu. 12. Alors ils s'approchèrent et durent devant le roi, toucha la défense du roi.
N'as-tu pas signé une défense portant que tout homme qui dira 30 jours ferait une demande à quelque Dieu ou à quelque homme que ce fût, excepté à toi, au roi, serait jeté dans la fosse au lion? Le roi répondit et dit, la chose est certaine, selon la loi de Mède de Perse, qui ne peut être abrogée. Banguna na ye ba ye no ki pe ba koutiye azali ko sambe la pe ko bonde la nzambe na ye. Bongo ba kei epa ya mokondi pe ba lobi na ye. Mokondi, yote moto obimisa ki mipe ko na kombo na yote mikolo tuku misatu mobimba, moto nyoso asengeli ko sambe la bobele yo. Oyo akotosa mobeko yangote ezala abondeli nzambe to moto, basengeli ko bwaka ye na libulu ya batambo. Mokondi ya zongisi, ezali ya solo. Mobeko wana moto mokote akoki ko bongo la yango, pamba te mibeko ya bato ya Medi pe ya Perse ba bongo la ka yangote. Oh, bangonde ba keyi ko komplote, yes. Ba prepare loko wana po mokonzi a signe. Or ils étaient à la base de ces complots pour que le roi puisse signer. Na lingina ebisa yo kola libela eloko yo. Apprends ces choses. Ato yebi mutu te. Même si tu ignores la personne. Yo yebi kaka zambe. Tu connais Dieu. Yo kanga malamu. C'est lui le créateur de ce monde. Alobi, le ciel, Lola, la terre, Mabele, et tout ce qu'il contient, Peignoso, lui appartient. Et Zali, Naba Juji, les juges, Naba Atu, les hommes, Namobali, l'homme, Nabasi, les femmes, tout lui appartient. Malgré que Bazo complotait, malgré qu'il complotait, Bakanis que Bango baza ba majorité. Ils pensaient qu'ils étaient majorité. Et na côté na Bango roi pe azali pona Bango. Le roi était à l'air. Oh, roi alingi Daniel. Oh, le roi aimait. Et roi yebite que kaka batwa na bazo comploté contre Daniel. Le roi ne savait pas qu'ils étaient en complot contre Daniel. Ba yena mikanda ba fait signer. Ils ont amené les dossiers. Parce que bazo luka ba yeb que esika moko koko kanga Daniel eza makambo ya zambe na ye ko simba ngote. Yes. Aza fidèle. Il était fidèle. So Daniel Azawana, il était Ayebi Mutute, Akeko Muna Mutute, ni roi, ni bango. Ye abeti ma bolongo. Ipaya mokeliya. Il a juste fléchi ses genoux devant le créateur de toutes choses. Comme c'est la loi. Le quoi les amobeko. Za roi Azana chouate. Le roi n'avait pas. Roi ne kangi Daniel. Batye na boloko. Il était en prison. J'aimerais te dire que ces choses interviennent jusqu'à aujourd'hui. Amen. Parce que bitumba ezo sale makaka à cause ya mosala oyo. Yes. Est-ce que nazo te ya bino yo kamalam? Comme ezalaki na ebandeli. Donc c'est fini au début. Nazo ibisa mama na lobi to ezo ebandi. Ça commence. Na Algérie bakangi ba église. Algérie bakangi église. Bazo ba police bazo ya bazo toka batu dengo vandi bazo toka bango. Bazo bimisa bango. Na Chine bazo kanga kusolmonte bazo koisa. Denge bandaki na église alobi kozala na tango ya suka. Et c'est bandi. Na lobi siko neto koyeba banani baza bana nzambe ya solo. Yes. Ba oyo bako endurer cette ngonga ya persécution. Yes. Et c'est bandi. Ça a déjà commencé. Manipulation est salement. Ba loi moko ko bima parti par là na mokili. Il y aura des lois partout. Et ça contre. Ango bitumba yonso ezo ya kaka. Scandale yonso kana église de réveil. Kozala bébé chrétien te otie munoko na yo bandi ko loba n'importe quoi. Tout ça c'est programmé. Tout ça c'est projeté. Tout ça c'est manipulé. Alléluia. Amen. Ato yoki ke batia moko na prison. Yeba ke nyonso wana ba orchestré ango. J'ai toi de dire la vérité. To bombi makamo mais il faut to loba. Nyonso eza orchestré. Nyonso ebongi sami malamu. Est-ce que nazo teya? Amen. Yango osana responsabilité. Tu as la responsabilité. Osambe la bangolo yo zambe a tieli bosona yo. Prier pour des personnes. C'est ton devoir. Dengi to tangi ba Samuel pona Pierre tangu bakangi na prison. Alléluia. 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 Amen. Daniel a yebi mutute. Daniel ne connaissait personne. Il a prié.
makambo ebaluki. Les choses sont prêtes. Na sambeli pona denki ozo mener style de prière consistant. Makambo na yoyon soye baluka. Ata bankuna na yo bavandi na solo na yo bakokoka yote. Bakokoka yote. Na komba na yes. Makambo ebaluki. Bazo comprendre te. Il ne comprenait plus. Continue. 13. Alors ils répondirent et dirent devant les rois. Daniel, qui est donc le fils de la captivité de Juda, ne tient pas compte de toi, ô roi, ni de la défense que tu as signée. Pas aussi. Mais il fait sa requête 3 fois par jour. 14. Alors le roi, quand il entendit ces paroles, en fut fort affligé. Et il pensa avec solitude à Daniel en fait de le sauver. Et jusqu'au coucher du soleil, il se força de le délivrer. 15. Alors ses hommes s'assemblèrent en foule auprès du roi et dirent au roi, sache, ô roi, que c'est la loi de Mède de Perse, qu'aucune défense ou statut que le roi a établi ne peut être changé. Ok. Continue, papa Lingala. Bato yango balobi lisusu. Mokonzi, kasi Daniel moko ya bato oyo bakangaki na bohumbu na Yuda, azali kotosa yote. Azali kopuka mibeko, oyo obimisaki na kombo na yo. Mokolo na mokolo azali kosambela Nzambe na yemba la misato. Tango mokonzi ayoki bongo, mawa esali epe akomi kokanisa ndenge ya kobikisa Daniel. Si tango moi elalaki, azalaki koluka ndenge ya kosala. Kasi banguna ya Daniel bazongi lisusu noki epai ya mokonzi pe balobi na ye. Mokonzi, oyebi malamu te moto mokote akoki kobongola mobeko oyo mokonzi abimisi. Pamba te, mibeko ya bato ya Medi pe ya Perse babongola kayango te. Verset 16 à 18. Alors le roi donna des ordres et on amena Daniel. On le jeta dans la fosse au lion. Le roi prit la parole et dit à Daniel, ton Dieu que tu sers continuellement, lui te sauvera. Et une pierre fut apportée et mise sur l'ouverture de la fosse. Et le roi la scella de son cachet et du cachet de ses grands, afin que l'attention à l'égard de Daniel ne fût pas changée. 18. Alors le roi s'en alla dans son palais, il passa la nuit en jeûnant et ne voulut pas qu'on lui amena des coquibines et son sommeil s'enfuit loin de lui. Bongo mokonzi atindi ba mema Daniel pe ba bwaka ye na libulu ya batambo. Mokonzi alobi na ye, Nzambe oyo yo osalelaka na molende abikisa yo. Ba memi libanga moko ya monene bakangi yango na monoko ya libulu. Bongo mokonzi atie yango elembo ya pete na ye moko, pe oyo ya bato na ye ya minene, po moto moko te akoka kobikisa Daniel. Sima mokonzi azongi na ndako na ye, na pokwa aboyi kolia, asali pe eloko moko te oyo ekoki kosepelisa ye. Butu mobimba azwi pongite. Na ye ko annonce na moto moko na butu ya lelo. Je viens annoncer une personne ce soir. Ataba kundiyo. Même s'il te batie libanga. Ils ont placé ataba salinini. Ce qui ont mené style de prière, de style de vie de prière, Zambe nanga akobimisayo na kasho wana. Amen. Akobimisayo na libulu wana. Amen. Zambe nanga akobimisayo seulement akotombola yo. Amen. Est-ce que abimisi Daniel te? Yes. Abimisi. Est-ce que atomboli yete? Atomboli. Est-ce que Joseph akoti na libulu? Yes. Est-ce que abimisi yete? Abimisi. Est-ce que atomboli yete? Atomboli. Na zwe ko sakola batu moko. Yes. Ozo bima seulement Zambi azotombo la yo. Amen. Zambi azotombo la yo. Zambi azotombo la yo. Zelangonga izo ya ba ko celebre yo. Amen. Batuana batoli yo ba complote contre yo ba ko celebre yo. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Yes. Prier. Lo sambo. Prière. Lo sambo. Prière. Lo sambo. Prière. Lo sambo.
Bangonyoso et tous. Bakosi na lebulu. Ils étaient entrés. Abimisi bango. Il les a délivrés. Abimisi bango seulement. Non seulement délivrés. Atoboli bango. Il les a. Daniel a continué na lebulu. Abimisi atoboli. Shadrach, Meshach, Abednego a continué na lebulu. Atom Abimisi bango. Atomoli bango. Amen. Joseph a continué na lebulu. Abimisi atomboli. Yon te ozo kota na list. Amen. Kombo na yu ezo kota na list. Amen. Nalobi kombo na yu ezo kota na list. Amen. Nalobi kombo na yu ezo kota na list. Amen. Yes. Alléluia. Amen. Voilà. 19 à 22. Ensuite le roi s'éleva avec l'aurore au point du jour, s'en alla à hâte à la fosse au lion. 20. Et comme il approchait de la fosse, il cria à Daniel d'une voix triste. Le roi prit la parole et dit à Daniel, « Daniel, serviteur du Dieu vivant, ton Dieu que tu sers continuellement, a-t-il pu te délivrer des lions ?» Alors Daniel parla au roi, « Ô roi, vis à jamais. Vis à jamais. Mon Dieu a envoyé son ange et a fermé la gueule des lions. Ils ne m'ont fait aucun mal. Aucun mal. Parce que devant lui, nous n'avons pas s'est trouvé à moi. Et devant toi non plus, ô roi, je n'ai rien fait de mal. Natongo tongo penza. Mokonzi abimi pe akei noki na libulu ya batambo. Tango akomi pene pene na yango. Abeleli Daniel na mongongo ya mawa. Daniel, mosaleli na nzambe ya bomoi. Nzambe na yo oyo osalela kana molende nyoso. Abikisi yo solo na manzaka ya batambo. Daniel azongiseli ye. Mokonzi, boboto ezala na yo. Ya solo, nzambe na ngai atindaki angelu na ye akanga minoko ya batambo. Boye yango esali ngai ata eloko mokote. Pamba te, na mema kingambo mokote na miso ya nzambe, pe na sala kiyo mokonzi atali kambo mokote ya mabe. Aleluya! Omo mabiloko wendezo koti sabiso, mamangwele ya kondima ya liboma. Amen. Ozo sepele, ozo rejoui, parce que la parole de Dieu m'a dit, moi, na yemite yo, alobi, il est le même Dieu. Hier, aujourd'hui, le Dieu de Daniel est encore là. Il est vivant. Il agit. Il faut que la vase dans la révélation et la connaissance. Tu dois être rempli de la connaissance. Au petit machine, tu dois calculer. Si cela est arrivé à Daniel, et comme Eli dans Samuel, na Kobika. Moi aussi je serai. Na okufa na libulute. Je mourrai. Okokufa na libulute. Okokufa na état oyote. Na lobi okotika la na sete. Bankoyo so bakoti na libulu babimi. Ils étaient tous dans la fosse et restent. Babimi seulement. Non seulement sortis. Bamati. Ils étaient élevés. Élévation. Comme matin. Otomboama. L'élévation. Renommé. Mokumu. C'est le Dieu qui nous sert. On est Nzambe tozo salela. Nzambe tozo servi yewana. Yes. Quel est le Dieu que nous servons? Sautez papa, kené na verset 25. 25. Yoka makam. Alors le roi Darius écrivit. 24. Et le roi donna 23. Yes. 23. Nazo yebate na sauté wapi. Et nous allons gagner keke. Yes. Papa. OK, 23 maintenant. Amen. Merci Malimu. Oui. Alors le roi fit très joyeux. Amen. C'est avec la foi que tu vas affranchir les défis de cette monde. Yosu eya eya. Mais ce que vous avez est longue à Isaïe. Amen. Nalobi est longue à Isaïe. Nalobi est longue à Isaïe. Amen. Faut langue na makambo. Faut être ivre de comment habiter pendant l'histoire, comment pour servir yo nanga en tant que référence. Yes. Référence. Amen. S'il a fait avec eux, il va le faire avec toi. Yes. Amen. Ogazo ya okangi muto moni ye akimi a disparaître. Yes. To komi na ngongo ya. Okangi muto ye koluka ye azati asia bibi. Makambo e bandi na e bandeli ya Église ezo sale masikoyo. Amen. So yebisa yo. Power. 23.
Alors le roi fit très joyeux et dit qu'on tira Daniel de la fosse. Et Daniel fut tiré. Qu'on fait quoi? Qu'on l'ait tiré. Babi misaye na libulu. Batumoko bazobi mana libulu yonso. Eza la libulu ya stérilité. Eza la libulu ya chômage. Eza la libulu ya célibat. Nazo yoka amen ya batumoko te. Eza la libulu ya mpiaka. Nazo yoka amen ya batumoko te. Eza la libulu ya ba maladie. Nazo yoka amen ya batumoko te. Ozo pima na place wana. Ozo pima na eta wana. Ozo pima na eta wana. Asuki kaka na Daniel, Shadrach, Meshach, na Abednego. Liste zo continue. La liste est continue. Tiba Jonathan. Yes. Bakoti si. Yes. Bakoti si Frank. Yes. Bakoti si Miko. Yes. Bato koti sa kome zo kende mami e koti Daniel. Wale lo e koti. Yes. Ezo kende. Yes. Yes. Liste za clôturé. Liste n'est pas clôturé. Oh yes. Fais-toi. Alors le roi fit très joyeux. Et dit qu'on tira Daniel de la fosse. Et Daniel fit tirer de la fosse et aucun mal ne fit trouver sur lui. Parce qu'il s'était confié à son Dieu. À son Dieu. Alobi au collègue na vallée de l'ombre la main. Et loco mon côté et coco melayo à gauche à droite. Amen. Parce que la présence de ton Dieu est avec toi. Amen. 24. Oui. Et le roi donna des ordres et on amena ces hommes qui avaient accusé Daniel. Oui. Et on les jeta dans la fosse aux lions. Bango. Eux, leurs enfants, leurs femmes. Oh, yo, ils n'étaient pas parvenus au fond de la fosse. Non, nous bakomina sete. Déjà les lions se bakomisi bango petit djene. Kaka boye banguna na yo yo so bakokoma na petit djene. Bakolia mamoko na moko. Yes. Na komo na yes. Awa. Professeur. Tika ki religion na yo wana. Arrête avec ta religion. Zamia po na enemy na yo. Tozo maza problème po na enemy na ngaite. Mais yo mi komisi enemy o koti na problème. O sambwe papa. O sambwe. Amen. O koye ba ki o simbi o yo ba simba kati. Amen. Il faut ezala mabongo na biso banso biskayonso. Il doit se passer. Mutwa meki ona musala. Libabe komelie. Amen. Ah, oyote. Yes. Bazame na eba eseke basimba kabangote baraso yo. Baraso yo. Basimba kabangote. Ndeko meki libabe baniko komela yo. Yes. Liwa ezolo ya liwa ezoya. Amen. Yes. Basuka ki wapi? Na gueule de lion. Mais Daniel abimi. Yes. Mais bango baliami. Amen. Oh yo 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 yo. Amen. Ok papa. Mokonzi atonda kine sengo pe apesi mitindo babimisa Daniel na libulu. Tango babimisie bamonite azalaki atana pota mokote. Voilà. Pamba te atiaki motema na nzambe na ye. Pa mutu nzambe. Sima mokonzi ya pesi mitindo bakanga bato oyo bafunda ki Daniel. Pe babwaki bango na libulu ya batambo. Na basi pe bana na bango. Nanu ba mikomela ki na se ya libulu te. Batambo ekangi bango pe e buki buki bango mikuwa. Kaka boye kokomela barbese ya bina yo. Amen. Batu yoso bazo komplote kontra yo libabe kome la bango. Amen. Liwa ya poasa eme la bango. Amen. Na kombo na Yesu Masia. Yes. Apotre Paul, Volki Pierre, Rukinin. Mwasi wana oyo azo flate bango, azo tiraje bango. Hein? Elimas. Abaluki asasiye. Yes. Balamoko. Akomi avec. Il est devenu avec. Wana Nouveau Testament. Yo tikali na molimo ya religion. Tikali na molimo ya religion. Yes. Boyambi. Alléluia. Amen. Alléluia. Continue. 25. Alors le roi Darius écrivit à tout le peuple, peuplades et langues qui habitent sur toute la terre, que votre paix soit multipliée. De par moi l'ordre est donné. Que dans tous les gouvernements de mon royaume, yes,
On tremble devant les dieux de Daniel. Les dieux de qui encore ici? De Daniel et Samuel. Les dieux de Shadrach, Meshach et Abednego. Maintenant, des dieux de Nani? Daniel. Parce que ba moni makambo zambe ya Daniel asalaki ba benge les dieux de Daniel. Mutu moka ganga les dieux de Dio Samuel. Les dieux de Dio Samuel. Est-ce que Daniel azawa? Nani azawa? Dio Samuel. Est-ce que ça exagère exagération? Papa. Zambe nanga ya kangola yo. Amen. Zambe oyo azo sala na kache sika. Akangola yo. Yes. Toyoki na époque moko les dieux de Abraham, Isaac et Jacob. Et longo est comme les dieux de David. Et longo est comme les dieux de et comme dieu de Shadrach, Meshach, Abednego. Maintenant toyoki les dieux de Daniel Samuel. Whoa, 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 whoa. Mama, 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 ya takaba. Egalaba ya takaba ya takaba ya. Hallelujah. Yes. Yes. Mm. Continue. 26. De par moi, l'ordre est donné que dans tous les gouvernements de mon royaume, on tremble devant le Dieu de Dio Samuel. Merci, Balogu. Papa. Yes. On les craigne, car il est le Dieu vivant. Yes. Il subsiste à jamais. Yes. Et son royaume est un royaume qui ne sera pas détruit. Et sa domination durera jusqu'à la fin. Milolo, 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 milolo. Milolo, milolo, milolo. Yo. Et verset, s'il y a pour la yes. Il sauve. Il fait quoi? Il sauve. Naïebi situation naïote. Il fait quoi? Il sauve. Malobi, il fait comment? Il sauve. Bakisa, il sauve. Il fait quoi? Il délivre. Il fait quoi? Il délivre. Il ne sauve pas seulement, mais il délivre. Zambe nanga akangola yo na ba situation yo. Akangola yo na ba situation yo. Akangola yo na maladie wana. Akangola yo na célibat. Akangola yo na chômage. Akangola yo na blocage. Na kombo na Yesu. Il sauve. Yes. Et il délivre. Akangola kapeli susu. Touche-moi pas. La délivrance. Akangola balanzela yako. Yes. Ah. Il sauve et il délivre. Amen. Et il opère des signes et des prodiges dans les cieux et sur la terre. Bien-aimé, na yambio na temple de signes et de prodiges. Je te reçois temple de signes et prodiges. Kombo na yo yami balé signes et de prodiges. Amen. Bisika oko baluka signes et de prodiges elanda yo. Amen. Na kombo na Yesu Masia. Amen. I receive. Il opère des signes. À ça la cabine mbopébika. Tozo mona ngwa wa mkolo yo. Nous le voyons chaque jour. Tozo mona yango. Nous le voyons. Émission surnaturelle tous les dimanches. Mutu oyo ven na tolo e katani. Ça ou evimbi. Makile ezo kuleli suste. Balobi akoko ya tout moment. Il faut attendre na mutu. Il faut pas tout arrêter. Il faut aller na place ya makile lete. Et la seule place va qu'on traite, il faut qu'on est en Europe. Talaye, Aza Chome, Aza na Bongote, Aza na Akokeneni. Mais Zambe na biso. Awa, na yoki ka benga mama. Yaka, komo na timba, tolo te. Na simi maboko ya mama, to tche wana na tolo. Ako isu place. Minute, tilelo, yes. Apikisami libela na libela. Asonge li medsen. Mese atali alobime. Nazo comprend te ba pasteur na bino ba magicien on albi Yesu aza plus grand que ba magicien. Yes. Vin et zongi na place. Yes. Makile ezo koule. Yes. Basi yo zo limwe. Yes. Il n'y a que Jésus qui peut faire ça. Yesu na lobi, il n'y a que Jésus qui peut faire ça. Yesu je suis fier de lui. Yes. Je me vante de lui. Yes. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Il opère des signes. À ça la cabine est bopée, mais comme moi. Mon souci a botami na défaut. Azana trompe mi balete.
aboti ya liboso Samuel ziko azana zemi ya mibale mais azana trompe te ya mibale pour les deux trompes ba grand médecin na bokoyo azana fiche na bango ezawana trompe ezate elle n'avait pas de trompe mosusu na sesu na chere na yambi dimanche tina 9 mois bébé na kati azana mobali échographie so elaxi preuve ezali mobali trois examens mobali mais il y a lingi mwana moi si pour assi a boti mobali ebele aye komona nga nazo sambela zo balukawa nazo loba change sexe changé libwezo salabo tu azo ganga akende ko bota aboti mwana mwasi amen et changé na 9e mois sexe changé amen na 9e mois sexe changé amen wana toko benga ngo nini il opère de signes tikana kumisa yes tikana fanteye ça c'est notre Dieu yes. Il opère de signes et de prodiges baby come on Alléluia. Amen. Si ça va pas. Bongo mokondi Darius atindi mikanda epai ya bato ya bikolo nyoso, ya bamboka nyoso, pe ya minoko nyoso ya mokili mobimba. Akomi boye, boboto ya solo ezala na bino bana liziba. Na bimisi mobeko boye, na mboka na ngai mobimba moto nyoso asengeli kobanga pe kotosa nzambe ya Dayo Samuel. Azali nzambe ya bomoi nzambe ya bileko nyoso yes bokonzi na ye ezali na suka te yes ekotika la seko na seko yes alongolaka bato na maboko ya banguna yes pe akangolaka bango na butu ya yelo azolongola yo na maboko na bango amen bakoya bakokoka yo lisusu te bakoya bakomona yo te bisika bamona kayo avant bakomona yo te amen obungi na kamera na bango amen. Na kombo na Yesu Masia yes asilisa papa Alongo la kabato na maboko ya banguna yes. Pe akango la kabango uh-huh. Asala kama kambo ya minene pe ya kukamwa voilà. Ezala na likolo tonase uh-huh. Ezali moto apiki si Dayo Samuel na maladi ya liboma Alléluia C'est ça actualité yes. Olialo bake ezali ye ne abimisi Daniel na munoko ya Lyon. Alobi abimisi Dayo Samuel na maladi ya Lyon. Loba actualité. Actualité. Maintenant suki sapo na ngai français passé 28 ya suka. Nani ya pambola mina butu alelo. Amen. Tala bikamwa oyo yoso esalami parce que mutu azalaki na bizaleli ya ko beta mabolongo na ye. Toutes ces histoires sont arrivées car la personne était habituée. Le sambo apporte la délivrance. La prière apporte la délivrance. Bakanga kate mutu asambelaka. On ne stoppe jamais la personne qui prie. Basimba kate mutu asambelaka. On touche jamais celui qui et ko baluka contre yo na poisa. Amen. On regrette vie na yo. Et tu regrettes. Bangoyo so bakufi. Ils étaient tous morts. Basimbi chedaka beningo. Bangobe bakufi. Ils étaient morts. Basimbi Daniel. Basalini bakufi. Bakufi. Babika kangote. Échappatoire résaté. Hérode a simi Yesu asali nini? Akufi. Yes. Ikala maya. Pharaon a simi Moïse la bana asali nini? Akufi. Shalaba talaba kasande bede. Alléluia. Si ça papa. Verse 8. Oui. Et c'est Daniel prospéra pendant le règne. Oyoki. Yes. Bandela. Et c'est Daniel prospéra pendant le règne de Darius. Et pendant le règne de Cyrus le Perse. C'est-à-dire, na reya mokonziwana. Pendant le temps de ces rois, abimisi tambe abimisi bango tolmonte. Dieu les avait pas seulement tomboli bango. Ils étaient aussi élevés. Kaka na reya. Au temps de ces rois, bango yonso. Malgré statut na ya esclave. Et longwete, eza le côté prière. Prière qu'on change statut na yo. La prière peut changer ton statut. Et bimisi bango na liboulou. Et tomboli bango. Amen.
complot yon sobasal contre bango et baluki. Le complot est changé. Il faut zala mundimi ya losambo. Tu dois être un et mundimi azo tambola na zambe na ye na droiture. Et qui marche avec ton Dieu dans la droiture. Je vais faire un remarque ici. Parce que il faut attendre la perfection. Perfection na yo Esaïe Soumassier. C'est Christ la perfection. Est-ce que je comprends? Amen. Mais Kasi. Et l'obité qui obéit au temple la vie à désordre. Cela ne te permet pas de mener une vie de désordre. Au temple la droiture. Tu marches dans la droiture. Erreur et kokoya. L'erreur peut venir. Si tu es Zambé. Si tu es réellement enfant de Dieu. Balamoko. Du coup. Oyoki mabe. Au repenti, au décidé na ko songela yangote. Zambia zo mona mutema na yo. Dieu voit ton cœur. Yango a pesi biso provision ya makila na yesu pona ko peto la biso. Voilà pourquoi il nous a accordé son sang pour nous purifier. Alors mes enfants, balalanga, pas les païens. Nous avons un avocat auprès de Dieu. Si quelqu'un a commis le péché, nous avons un avocat. Son sang nous purifie de tout mal. Mais tant qu'on consciemment et continuel, là il n'y a plus de miséricorde. Est-ce que nous avons été? Amen. Est-ce que nous avons été? Amen. Il faut toyer balilo ba ensemble tous à la vase. Nous devons connaître la parole de Alléluia. Dieu. Amen. Alléluia. Amen. Parce que ba kosa gazamete. Car on trompe pas Ayebio, ayebingai. Il nous connaît. Amoni mutema nayo. Et il voit. Ayebi intention nayo. Amen. Alléluia. Amen. Ce sont des hommes justes. Badala ki ba tu sembo. Yango mène style de vie de prière. Mène une vie de prière. Et tambola na droiture. Et marche dans la droiture. Ba ennemi na yo ba kokuka yote. Tes ennemis ne pourront rien. Yo so ba kosala na kuku. Zambe akobimisango polele. Dieu va les et ekobaluka contre bango. Amen. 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 Alléluia. Amen. So au lingi jugement par la délivrance. Tu veux le jugement par la délivrance. Tu es condamné à mener un style de vie de comment? Et dans l'objet quelque chose. Dans mercredi. Laisse-moi te répéter ça encore. Si quand on a bandé le yango. Ndeko. Bien aimé. Tu manques à cause ça y était. Que nul ne te trompe. Tu peux prier n'importe où dans n'importe quelle position d'emploi. Et le coup est à mutuya. Ce qui est na vie de prière. Dans la vie de prière. Pour engager mutema na yo. Isako kote ayo mutema. Connexion ya mutema na yo na zambe na yo. La connexion de ton cœur avec ton Dieu. Stratégie mon côté qui basala kapo et posa mbe ayuka. Kaka dengue tous au coco ma solo na yeboué. Tu peux lui parler tel que nous parlons. Oso samela. Tu pries ainsi. Alléluia. Amen. Mais loko aliboso. La première des choses. Bayaka pa na yengulungulute. On ne s'approche pas de lui. Bayaka kokumi saye. On vient d'abord pour dès que on continue na présence na yé na louange na adoration. Dès que tu accèdes à sa présence. Oyo nyoso ko sala sima ya sa etalio. O lingio kitsa. Jugement, yo. Amen. Combat spirituel, yo. Yes. Mais venez entrer dans ce pervis par des louanges et. Comment prier à l'obi? Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié. Louange. Oyo neko sanzola. Ce que continue wana, okumisie. Omonde ngi na bandi prier lelo. Hein? Oyo ki prier na bandi? Tango koral basisi. Mokelia. Babengio alpha. Yonde bandelia yonso. Sukaya yonso. Nazo kumisaye. Je le loue. C'est comme ça. Boyede zala. O lamuki na tongo o kumisiye. Tu te lèves le matin, loue-le. Merci encore, mon Dieu mon roi. Tonto li susu. O pesinga ngolu. Tu m'as fait la grâce. Yakumuna mukolo mususu. De voir un nouveau jour. Hubisama libela na libela. Sois célébré. Sanjolama libela na libela. Exalté. Mokeli nangai. Mon créateur. Esengo nangai. Ma joie. Kimia nangai. Ma paix. Ma kasi nangai. Ma force. Je te loue mon Dieu. La commission sambe nangai. Dengwana na sali na tongo alelu. C'est ce que je na esengo yonso. Avec joie. Après quelque temps na pelimoto.
avant qu'on intercède pour notre culture, on intercède pour na. Moi c'est n'anga. Bana na bandina oyo yasuka et keina Élisée fait Eli na kamati ba fils de prophète na kamati ba chef de département na kamati église mobimba lelo aujourd'hui. Alléluia. Amen. So bakota kana présence na ye kadinwa chaque jour. C'est ainsi qu'on s'approche de sa présence tous les jours. Okanga et alio. Oloba mke problème zate. OK, dis-moi. So ki il faut que nena monta na mangengenge. C'est-à-dire Jonas il faut kufa na libomboya. Mais na mutema na ye dans son cœur. Na sim na libomboya mis amori ke ngonga izo ke nena zo kufa. Alobeliza be na mutema. Il parle. Zabe fe ayoki alobi mbisi ke ndio sanza ye. Eloko yo se meli yo ba sanza yo. Eloko yo se zo meka komela dazina na yo ba sanza yo. Assembly na mutema. Il a prié. Ana ana. Aso botate. Bayoki mugogo na et. Kake mbembo na ye ndezo bouger. Aso sambela na mutema. Elle priait. Sambe exaucé prier na. Et Dieu a exaucé sa prière. Ekipakate oganga. Oluba malembe ekipakate. Eloko ezo kipe mutema na yo. C'est la disposition de ton cœur qui compte devant Dieu. Est-ce que nazo teya? Amen. Mutema na yo. Ton cœur. Loban dingi ulingi. Style mon côté que construction mon côté. Non non. Il y a pas de faire. Aye baka muno konyoso. Yes. Amuna kamutema nayo. Amen. Zambe na lingiyo eh. Peut-être. Na lingiyo na mutema na ngamo. Je t'aime de tout mon cœur. Ozaka zambe na ngai. Tu es le seul Dieu que j'aime. Nous à la place ya kokenete. Je n'ai nulle part où aller. Moi na ka confiance pa ya batu kaka yo. Je n'ai confiance dans ngai pa nayo. Sur qui j'ai placé ma commission na kumabeli. J'étais louche. Okotika la zambe na ngai libela na libela. Tu resteras mon Dieu. Eyinda ebeba ebonga otika le zambe na. Quoi qu'il arrive, tu restes mon Dieu. Je ne personne pas. Na lengio na mutima. Je t'aime de tout mon cœur. Tu parles. Zala naturel. Sois naturel. Naturel. Mais mutima. Mais que ton cœur. Et où t'as. Que ça provienne de ton cœur. Est-ce que nazote ya. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Somme 92, ce qui 91. Somme 91, verset 1 à 3, 15 après Tokéi. Mundimi oyo asambelaka. Un chrétien qui prie. Aza mundimi ya moto. Est un chrétien. Un chrétien qui prie. C'est un chrétien de feu. Azali mundimi ya moto. Ce qui oyebite yeba angolelo. Yes. Ce qui balobi ozana moto. C'est-à-dire, oser la vie de prière. Amen. Prier et quitter sa calmoto. Prier et lati sa kamutuana assemble la kanamoto. La prière. Moi, pas simbaye. Exacte. Psaume 91 et à 3, ensuite 15. Oui. Darby. Celui qui habite dans la demeure secrète du Très-Haut logera à l'ombre du Tout-Puissant. Voilà, c'est-à-dire aux en communion tout le temps avec Dieu. Aux en logé dans sa, dans son ombre. Alléluia. Amen. Parce que aux eaux menées via communion. Nice. Celui qui habite dans la demeure secrète du Très-Haut logera à l'ombre du Tout-Puissant. Mm-hmm. Deux. Je dis de l'Éternel, il est ma confiance et mon lieu fort. Il est mon Dieu, je me confierai à lui. Voilà. Verset 15. Il m'invoquera et je lui répondrai. Voilà. Dans la détresse, je serai avec lui. Je serai là. Attends, en cause dans les boulots à Lyon, je serai là. Je le délivrerai et le glorifierai. Voilà. Yomoto omipesaka na nzambe obomba maka epai ya nzambe ya nguya. Voilà. Lobana yete yo ozali esika na ngai ya makasi oyo na bomba naka. Voilà. Ozali nzambe na ngai. Oui. Natiaka motema epai na yo. Yawe akolongola yo na mitambo oyo batielaka yo pe na maladi oyo ebomaka. Alléluia. Verset 15. 15. Soki abeleli ngai na kopesa ye eyano na kozala na ye tango ya mawa. Alleluia. Na kokotela ye na kokomisa ye moto ya lokumu. Alleluia. Akokotela yo akokangola yo teke obeleli ye teke tu lui appelle losambo la prière eza agent
Il y a délivrance. Qui est d'accord avec moi? Deux Chroniques 7, verset 1. Totangi wana te samedi ami me credit. Deux Chroniques 7. Olingio tambola na moto. Tu veux marcher avec le feu. Les feux dévorants. Moto et tumbaka. Le sambo. La prière. Deux Chroniques 7, verset 1. Alléluia. 1. Le sambo nde elati sakamutu moto. C'est la prière qui révèle le fait. Ce qui bozo sambela na ndaku na bino ekolat sandaku mopimba na moto. Si vous priez dans votre maison, sachez que votre maison c'est la prière. Ce qui ba insecte ba koti na kati ya moto ba tumbami. Ba insecte ya molimo yonso ba ndoki. Ce qui ba yena enviro ya ndaku na yo ba kotumbama. Ayiki amen na yo bien. Amen. Alléluia. Alléluia. Yango ba kotouche yo te parce que vous êtes danger. Nga na lala kapongi tuna na lala pongi nete bebe o meki ko croiser demain wana okeyi wende muzuri. Yes, alléluia. Voilà soki o kanike na zo blaque ya komeka na butu ya lelo na invité yo kaka ozandoki meka yango to beti tolo ya komeka na butu ya lelo invitation spéciale avec yo. Alléluia. Yes. O mashala baya tagaba yo sande. Deux Chroniques 7, premier. Oui. Et quand Salomon... Deux Chroniques 7. Yes, papa. Oui. Deux Chroniques 7, verset 1. Oui. Et quand Salomon eut achevé de prier... Tant que Salomon a silici qu'au sambela... Quand il a achevé de prier... Le feu descendit de cieux. Tant que yo sozo sambela, et le konine kitaka. Moto. Moto wana ezo keneka na mupepe ezo lata yo moko. Ezo lata ga. Opimi na tongo, opimi na moto. Amen. Ozo tambula na balabala, ozo tambula na moto. Amen. Mutu akomeka ko simba yo akei. Amen. Atumbami. Amen. Nani azo comprendre makam na zolo. Yes. Il comprend ce que je dis. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Tant que Salomon a silici qu'ensemble moto quand il acheva sa prière, le feu descendit. Et quand Salomon eut achevé de prier, oui, le feu descendit des cieux, oui, et consuma l'holocauste et le sacrifice. Moto ekiti, ekiti kapamba, et tumbi. Ça consume. Kakapoye bakoya et kotumba bango. Yes. Mais qui consiste à faire un Pongi ya kimia benza makasi. Mais bizarrement, amoni na molimo, entouré na moto. Oh! Mais ni kamoni na zo mono yo. Mais soit exacte, il faut aller que ça mouana. Ah! Yango, ma kamo. Maman nga zande ki fare. Di kabiso makelele wana. Linga mamana yo, linga tatana yo. Ataba komi, awa na mutuna ye, indoki, linga ye. Zambe alobi, linga ye. Yonde omi yeba. Yonde omi. Tu dois te connaître qui tu es. Maman ye asimba mwana. La mère est venue toucher sa fille. Asimbi moto. Parce que moi aussi, je suis aussi simba de moto. Tango seulement assisi ko sambela eloko nini ekiti moto. So po simba seulement na seulement na tango na ko simba nini ndapo moto. Come on. Asimbi moto. Moto etumbie na loboko. Elle était consumée du feu. Balamuki na tongwana. Le matin maman a commis faible. Abengi mwana mwana. Nazo kufa. Mwana lobi ah maman me ozala ki bien. To seki lobi na butu to lié to beti masolo. Qu'est-ce qui se passe? Mwana nazo kufa pona yo. Ah! Pona ngai na sali nini. Te ozale le côté. Ngai maman na yo naza ndo. Nazancho. Nanina leksa yo. Parce que balobi funa. Mais, nasimba yo boe, oza entouré na moto. Moto wana nde tuminga. Voilà pourquoi nazo kufa. Mais na pesi yo conseil. Zambe na yo wana, kotika yangote. Amen. Kaka boye, bako celebre zambe na yo.
Amen. Bako celebre zambe na yo. Amen. Ne koko sakana na vie de prière les sociétés. Ne blague plus avec ta vie de prière. Quoi qu'il arrive, Sambela. Nini eko koma, continue. Quoi qu'il arrive, y'a canal prière. Viens dans la présence. Ko blague na yangote. Ko sala li se quitte. Parce que eloko ba lingite yango wana. Monde ya ténèbres linga yangote. Le monde des ténèbres ne veut pas. Yango tango yo somali. Maraba koche bedia badaba. Okomi ko baye pamba pamba. Kolanda yangote. Insister. Ainsi. Même ceux qui ont créé le sukula, mai malili. Kota na du sukola. Songela. Me kalabaya tobo koshike perege de kile bobo. Abaraka tokle bobo to. Dès que obandi oyo. Oh ouais. Comme il y a pamba pamba. Bango de bazo manipule pas ba yebite. Ba yebite dès que obandi e loko wana. Dès que tu connais Ozo tumba bango. Tu le connais. Ozo boma bango. Tu le lingite. Ils ne veulent pas. Soki qui va koti mwana te. Mutu moko akobenga yo na tango wana. Soit et loko moko iko yisa kende na na cuisine olia makayabu oyo za wana. Distraction et loko moko kaka a koti na na so yisa yo ya so. Je te dis vrai. Natango wana ndio koyoka kendo luka koka bako luka ko distrait yo po osambela te. Ils chercheront tout faire pour ne pas que tu pries. Yango tango lingo sambela ba telephone ba WhatsApp wana tika yango pe. Yes. Alleluia. Amen. Nazo ifsa strategy ya enemy ba lingi vide priete. Il ne veut pas e yango ne ba crier ba biloko oyo ba crier yango ka po na tina na wana. Kochem mokilina distraction. Yo mkolo mabiozo beta je. Je. Depi obandi ko beta esala ka yo nini. Depi obandi ko beta ba je. O gagne million. R na yo ezo kende. Tu perds de ça. Après o komi 33 ans. R ezo kende. O komi 35 ans. R 50 ans. Au sali et le côté de la vie, Nayo. Et tu n'as rien fait de ta vie. Distraction. Que les qui s'attendent. Mon limo ya distraction yango yo. Tel est l'esprit. Mon limo. Aux autres, la photo ya bato yebite. Surtout Instagram. Bah, vous avez Instagram, koloyo. Pour na ko sala évangélisation. Nga yo komona le côté photo te. Mukolo ba kote. Mukolo ba kote photo binu ba media bozoyoka. Image kaka ba estrait ba 10 minutes, 5 minutes pour yo kasango malamu. Ovaniwana ba photo ya bato yebite ote tu perds 30 minutes une heure du temps 12 heures 2 heures yango il faut tous à la discipliner na eloko il devons nous discipliner na yesi mama lobi na eloko il faut tous à la discipliné. Amen. Alléluia. Alléluia. Amen. Azana Bible nanga na salon. Butu yonso, il faut na sala ki na tangi ata chapitre moko. Azo marqué. Je marque. Y a livre, y a bat comme téléphone, y a livre analogique. Voilà. Parce que ba oyo bazo sala ngo misa journalité bazo ngai. So, nazo consulter wana chaque jour. Corinthien. Alléluia. Amen. Voilà. So, il faut osala mayele. Le diable ne veut pas que un enfant de Dieu assemble là. Le diable ne veut pas que moi nzambe assemble là. Nazo te ya yote théorique ndo tuna ye mutu aza témoin ye wana. Un jour alobi bino nzambe asali bino ngolo biso peto zo assemble là. Tozo la na bino nasima. Yo zala kana problème te. Amonaka Dembeto. Parfois, quand on a dérangé, on a dit aux amis balé. On a dérangé. On a dit. Le lingue ya kopika. Alléluia. Amen.
Alléluia. Moto ezo pela. Ozo parce que tant qu'ozo affronter mokili moto na yo ezo décharger. Dès que ozo utiliser téléphone, batterie, moto ya batterie, ya téléphone na yo ezo décharger. Dès que ozo raconter ba ozo tala, omoni mutu ozo lati mabe, makarisma be côté lio, ozo o lobby maloba mususu, o tongi ezo diminuer énergie na yo spirituel. Moto ezo kufa. Il faut payer sa moto. Il faut payer sa moto chaque jour. Les colonies sont. Est-ce que nous avons été là-bas? Amen. Tango Salomon a silici le sambo. Moto et outi na likolo. Ezikisi ma bonza nyoso. Ezikisi. So, toki et kiti. Il faut tumba et loco. Amen. Et ce qui sera moutouté. Amen. Et tumbaka. Et cela comme ça là. Soki ba projecter contre yo etumbi. Amen. Et loko yo ba uzala etumbi. Yo so ba planifier na butu. Moto wana etumbi. Quoi qu'il puisse planifier ses faits va consommer. Yesu alobinini. Qu'est-ce que Jésus? Quand les gens dorment. Tango ba to balali. L'ennemi vient. Bonguna na ya ye. Il fait quoi? Aloni milona ya mabe. Semaine oyo na to yambi ba to ya kindoki ibele. Na mikolo na bana mike. Hein? To zala ki a biso yesu. Balandani, zaneti na yebi ngai na sopesa ka rendez-vous mais to yebite intention na bango na bana mike bango so ba lobby na micro tuna bango bobi makayer nini minuit moko lobby ine rabe muzuzu lobby 23h ozwi ki ndoki ngene tondolo tondolo muzuzu miskwi na bonbon muzuzu makemba merci za me pamule makemba. Toyambi bango ya dengue ya dengue. Les avons récit. Bango yo so balobi bobi makana erini na butu. So erwana ni bazo loka, erwana yo zo lala. Yango mwana nzambe nyoso il faut yé kola kola muka temps en temps au pelisimoto. O sali nini? Au pelisimoto. Oyo kitoki tozo samela na loba pelisimoto. Nani ayoka? Pelisa parce que na losambonde ba pelisaka. Tango Salomon a silisi ko sambela moto. Na butu alelo ezo kitawa. Yo. Amen. Ok, silisa papa. Tango Salomon a silisi lo sambo. Ah. Moto e uti na likolo ezikisi mabonza nyoso. Mabonza. Yakolia na yakozikisa. Yes, pekembo ya yawe eye kotonda na nandako ya yawe. Omoni? Lelo bisonde ndako na ye. C'est nous qui représentons son kembo na ye ko envelopé yo. Et sa gloire. Ozo tambola na kembo na ye. Tu marches avec. Bien-aimé. Olingami. Yeba ke na butu. Sache que la nuit. Bazo lona. Il sait. Biloko yon se kokomi la yon na moui. Ce qui t'arrivera pendant la journée. Yanko il faut ye ba ko bebisa. Ko derasine. Yon so bango bazo lona. Tango zo lam ke na butu zo sambela. Ata. Ko sa. Soki oza lokate ko ganga te ko diranje ba ye ba ye abenga na yo. Yo banda ko peza moto na kimia yonso. Ezo simba. Amen. Mwa abenga yo ndo kite ke ozo diranje me moto ezo tumba ye. Amen. Tia ko luka mwe o libere nda ko na ye. Amen. Yango ifoto ko mababa ye ebele. Amen. Oyo papa. Ko mababa propriété. Merci Amen. Papa. Alleluia. I receive. Est-ce que ozo comprend? Yes. Est-ce que tu comprends? Aha. So pelisa moto tango nyoso le fait à tout moment tango ba ba zo sala et zo bébé ça son père et cela va détruire ouais ba manipuler vie na yo mobimba ezate mais ce que aux amondimi oyo olingi ponginetti fufu ma wapona yo vie na yo ekotika la jamais ko bongate parce que ba ko manipuler yo bien bien ngaite na lobby. Paul te à lobby, Pierre te à lobby, Yesu Masia ande à lobby. Quand les gens dorment, l'ennemi vient. C'est. Maintenant, azo yep sa yo pour osala nini. Osala mayele. Amen. Ye pe asa bele kanabutu. Alléluia. Amen. L'ennemi vient semer les mauvaises. So iba kuti yo zo samela. Mwe simba izate. Amen. Ata ba loni ango na minuit, yo lamki na 12h, 3h. Pobe bisi. Yes. toutes semences, toutes plantes que mon père n'a pas plantées sera nani ako déraciné ngai nanzela nini le sambo basamela kana nini parole yango il faut la vaste na connaissance yes
Nani a pambolami. Amen. Nani a pambolami. Amen. Nani a dimisiko ke lo sambo ezamoko ya ba agent de délivrance. Amen. Alléluia. Ba sambi nazana ba référence belé mo eto si zango ezati. Ba kangi bango na présent. Bazo sambi la côté. Ba bimi. Amen. Ba angelou ba kiti. Les anges te descendent. Dengi ba kiti li Daniel. Ka dengi moko. Ba briser ba chaîne. Ils ont brisé deux chaînes. Na prison. Ba pazi ba porte. Baya boye. Batu bakangi bazali zote. Amen. Bayoki bango bazote ya sango. Amen. Eloko nini ekiti intervention? Prière. Eloko nini délivré bango? Prière. Na sambele ya pati ya batu butu ya lelo. Yambango luko mené style de vie de prière. Amen. Yambango luko mené style de vie de prière. Amen. Yambango luko mené style de vie de prière. Amen. Na kombo na yes. Amen. J'aimerais que tu te lèves baptême. Que tu demandes le baptême. Il y a esprit d'intercession sans cesse. Baptême, il y a esprit de prière. Voilà pourquoi nous prions en langue. Wana déjà ce qui n'a dit n'a commis à lire aux yeux que n'a dit n'a qu'il à chaque minute, chaque instant, ayez la gangaï. Cela m'arrive à tout moment. Nazo Pélissa, surtout ce qui n'a pas en bas du bel public. Oh, Nazan Gaïmoko. Alléluia. Tout le temps. Que tu élèves ton main. Bien aimé. Un chrétien qui prie. C'est un chrétien puissant. Un chrétien qui prie. C'est un chrétien de feu. J'aimerais que tu pries. Seigneur, na tombole maboko na nga mabe mibale. Je lève mes mains. N'ayez pas na yo. Je viens à toi. Lokola bolembu ya prière. Enlève la faiblesse. Baptise ngai na butu ya lelo. Baptise na esprit ya intercession. Yes. Esprit de prière sans cesse. Yes. Au nom de Jésus, banako sambela. Sambela de tout cœur. Sambela na motema lelo bimba. Senga baptême wana. Que je sois baptisé. Senga baptême wana sikozali. Mon libo ya losambo ela tayo. Mon libo ya losambo eta kusayo. Eraba sobo dobo. Brada uso protono shiraba. Rekene bro sale shiraba. E kalo. E kalo se paya tagate bo. Senga zame a baptisé yo. Demande que Dieu te baptise. A baptisé yo. Dieu te baptise. Senga yango, fungola mutema na yo, maboko mibale likolo, yamba bateme wana, soki a baptize yo, bolembu eko kima yo, soki osa baptize na prière, oye lali saka yo eko tika yo, oko telema, oko zala si excite na prière, molimo na yo eko telema, moto na yo eko kufate, moto na yo eko kufate, na bongo ndoko mi danger permanent, asimi yo akufi, à l'équipe mbeli na yo aziki bobole kosika ekotika ekokima yo mutu aza baptisé na molimo ya prière vie na yo ekomi intouchable vie na yo ekomi danger public ekomi danger pour la bandoki ya tite ya quartier na bino ba pouvoir oye jeraka veni wana et jeraka lopangu wana et jeraka fami wana et koko kayote ndeko sambela prière ozo sala et zo tchoyo na position oyo mouta kopusa na lisusu te ozo koma misa pa ozo koma misa pa ozo koma misa pa sambela invoke nzambe ya papa nanga pokwa na lelo aza disponible yako ekipe yo na moto akopimela yo moto wana ya losambote akopimela yo nguya tena poko na lelo au nom de Jésus. Amen. Butu ya lelo eza butu ya prière. Amen. Tozo pelisa moto. Amen. Na Matthieu chapitre 9 verset 32-33 na lingba tanga pona ngai tozana attitude de prière kovanda te telema. Alléluia. Ovandi mingi depuis ye ngai na telemi depuis toye ah so
telema ezango ya prière. Prière mususu ebongi, position ezate le ekiparate me esungaka. Mususu esungaka opposa la éveillé. Alléluia. Na itoka na Matthieu 9 verset 32 33 tanga pona ngai. Darby 32 33. Et comme il sortait, voici on lui amena un homme muet démoniaque. Et le démon ayant été chassé, le muet parla. Et les foules s'en étonnèrent, disant, il ne s'est jamais rien vu de pareil en Israël. Bayena Baba. Ils ont mêlé. Babengani Molimoya. Baba. Ils ont chassé l'esprit derrière. Abandé Koloba. Il commença à parler. Nabutu Alelo. Tu vas prier pour toi-même. Alléluia. Tanga et loko yon sur moni na vine. Si tout ce que tu as constaté dans ta vie. Mobali aboutou. Moi c'est aboutou. Mari de nuit. Femme de nuit. Benga angona kombo. Yo molimo ya femme de nuit. Je te chasse dans ma vie. Sors de moi. Sors de moi. Molimo ya célibat. Sors de moi. Yon sur oyo yon. Seigneur, sors de moi. Blocage, sors de moi. Banda kolo. Yemse abima na kombo na esu. Pesa ye metindo. Sambela, sambela. Kengozo salam. Délivrance au salam. Délivrance au père. Délivrance au salam. Délivrance au père. Blocage. Sambela tanda ye na kombo. Molimo ya piaka. Sors de ma vie. Molimo ya blocage. Ma permission na vie nangai. Libère ma vie. Sors de moi. Au nom de Jésus, sors de moi. Pesaye mitindo. Bengana yango. Molimo ya maladie. Chasser. Molimo ya maladie. Beta maboko wana. Bimana zoto nangai. Zoto nangai za temple na yote. Sors. Au nom de Jésus, sors de moi. Viva! Libéré! Viva! Sikanda! Viva! Sors! Yes! On se sent bien la piété! Eka da da ba da ba da. Bede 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 bede. Boda ba da da ba da ba da ba. Bede kede bede kede bede. Bede kede kede bede kede bede kede. Sors! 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 Banda ko commander ango. Bengana. Commander maladie wana. Bengana yo. Commander cancer wana. Yes. Commandez sanité wana. Commandez ango ebima. Ebima. Rekatarabosh brada boshiraba. Kotike la yetante. Kotike la yetante. Alingi vina yote. Molimo wana lingi bolabu na yote. Lelo osuye na maboko. Pamela molimo en chômage. Lobela ebenga na kombo. Bima na vina ngai. Molimo en stagnation. Bima na vina ngai. Molimo ya blocage. Bima na vina ngai. Yes. Molimo ya maladi. Lelo na benga niyo na vina ngai. Teke opirie sa prayer. Il est un esprit. Teke opirie sa prayer vie. Il est un esprit. Beta maboko. Et shaba. Tozoyo kayote. Bengana, bengana, bengana. Chassez Yango. Chassez. Chassez. Allons à mon nom. Vous chassez le mauvais esprit. À mon nom. Vous chassez le mauvais esprit. À mon nom. Vous chassez le mauvais esprit. Pendant que chassez esprit, voilà. Chassez cet esprit. Sambaye na kombo. Pelisa moto. Allume le feu. Pelisa moto. Allume le feu. Pelisa moto. Allume le feu. Ça. Fire. Moto et guitar. Fire. Moto et guitar. Moto et guitar. Et tumba. Et tumba. Yes. Rekete boko shilaba. Mekele bo shilaba. Sherebe. Sherebe. Moto est là. Moto est bas. Pelisa moto. Allume le feu. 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 Yaya pelisa moto. Pelisa moto. Ezota la vie na yo. Eshaba. Eshaba. Sambela bien kamo. Eshaba. Sambela bien changer. Ayaneme. Sambela bien changer. Ayaneme.
Tes paroles sont esprit et vie. Tes paroles sont esprit. Tes paroles sont esprit. Sors tes paroles. Oh yes. Pelisa moto. Fais ça, Mitindo. Fais ça, commandement. Chassez ma milimo. Chasse ces esprits. Venga ngona kombo. Nommez-le. Venga ngona kombo. Yes. Sambela. Osotanga na kombo. Osobeka na moko. Beta, beta. Abengani bon limo ya baba. Ils ont chassé l'esprit. Baba Banikoloba. Il commence à parler. Abengani bon limo ya baba. Ils ont chassé l'esprit. Baba Banikoloba. Il commence à parler. Yes. Bengala molimo ya sécheresse. Molimo ya pauvreté. Molimo ya stagnation. Seliba. Bengana yango. Oh yes. Ikapala taya. Masakala baya. Ekala baya taba. Ekoli kapala gato. Ekala bakolo boko shikebele. Bengana. Yes. Nazoyo kayote. Nazoyo kayote. Matali susu. Sois boutou ya lelo. Au nom de Jésus. Amen. Au nom de
de Jésus. Amen. Yayoye le kavoisine, au nom de Jésus. Amen. Nalobi au nom de Jésus. Amen. Nalobi au nom de Jésus. Amen. Nalobi au nom de Jésus. Amen. Na kombo na Yesu. Amen. Libulu yo soba chede sine na yo. Amen. Na bimisi yo. Amen. Na bimisi yo. Amen. Na seliba. Opimi. Amen. Na blocage. Opimi. Amen. Na lobby opimi. Amen. Na lobby opimi. Amen. Na lobby étoile lionso. Toute étoile. Étoile lionso. Toute étoile. Va vendre là. Qu'on a si je. Va vendre là. Qu'on a si je. Na quelque part. Ufika moko. Na tindi libanga ya moto. J'envoie le feu. Et libéré yo. Amen. Na lobby osa libéré. Amen. Nalobi osa libéré. Amen. Et toi, Lyon, va vendre là quelque part. Na minute yo. Denge nazo sakola. Osa libéré. Amen. Osa libéré. Me kalaba shalaba. Amen. E kaluba shalebeye. Amen. Libala yonso. Tout mariage. Va vendre là. Ainsi je t'ai retenu. Baligio vanda obalate. Il ne veut pas que tu bakundi ayo quelque part. Na minute oyo. Ma bala yoso. Na kundoli. Pesanga ame ya baoba. Na lobi pesa ame ya baoba. Bisika bakundiyo. Bisika bakundiyo setaliyo. Na déclaré. Dengeza menanga abimisi Daniel, abimisi Shedrak Meshaka da Benedigo, abimisi Joseph, na deklare na minito yo, na bimisi yo na butu alelo, na lobi na bimisi yo, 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 o bimi, o bimi. Ezalana blocage. Ce soit du blocage. Ezala chômage. Le chômage. Obimina libulu ya chômage. Amen. Obimina libulu ya blocage. Obimina libulu ya mpiaka. Na kombo na yes. Amen. Mutu moko aganga na bimi. Na bimi. Loba na bimi. Na bimi. Na bimi. Na bimi. Na kombo na yes. Amen. Eloko yos. Pucho. Ezala alliance. Ce soit une alliance. Ezala kodia. Alliance ya libota. Na butu ya lelo. Na déclaré eko isami. Amen. Na lobi eko isami. Pa un prophète il fit sorti. Na bosa ko riba bi. Pa un prophète il fit prisonnier. Eba bate la bi. Obimi na lise alliance wana. Obimi na influence ya alliance wana. Na kombo na yes. Ezala molimo. Ça soit l'esprit. Oyo babengi inceste. Oyo ya kosangisa nzoto entre bandeko. Zambe alobi na pamela molimo ya inceste. Ozawa nazomona image. Je vois une image. Nanu mayili na yo ebe eko ebelite. C'est-à-dire ozamona mke. Mais mukolo moko a memiyo. Asali oyo mwasi na mobali basalaka. Mais oza bebe. Ozamona mke. Et puis, tant qu'on a eu le comme il est destiné à eux. Na minute de zolo bago, au comme il y a conséquence. Mais et wouti na bo moana quand tu es innocent. Dengue zo yo kam gongo nangai. Libé! Fikaye! Libé! Fikaye! Libéré bango! Mon limo ya incest yos. Na pameli ango na boutu alelo. Pesanga ame ya baoba. Amen. Pesanga ame ya baoba. Amen. Ah, bisi misala. Ah, utikangai. Awani. Ako bongati. Na bisi musala na yo. Bongati. Ngela bisi musala na yo. Hein? Ah. Musala na yo na bisi. Tok
malchanceuse. Bimisa bango protocol. Alelo to sambo za sukandelelo. Tala tala gas atema ko. Sukandelelo. Semasio so ba introduire na soto na yo. Ya bomwasi ya bomabali. Et tumbane na butwelelo. Et tumbane na butwelelo. Na palisi na totuma. Au nom de Jésus. Antenne yo so ba tie. Tout antenne placé. Pour manipuler tes destinées. Pour manipuler tes destinées. Na tumbi ango ya na moto ya molimo mosatu. Molimo ya incest. Ela kela mi mabe. Ela kela mi mabe. Sheba dura skarama. Azano moko shike tere. Amen. Esha kapala gatabaya. Amen. Mutunyo swa chema boko na bavant. Mwasi mobali. Yo oyo bayaka kakokuta na nayo na seya pongi. Bayaka kukosanga na nzoto nayo na seya pongi. Eloko tobengi mari de nui, femme de nui ya gowana. Na telemi na office na ngai prophetic. Deke mutu. Olali bazo sanga na nzoto nayo na siya pongi ndeko eza semence mabe parmi ba semence Yesu azolo ba toute plante qui mon père n'a pas semé sera déracinée ndeko ozo tu as affaire avec un démon ya yoli kambozana satana mutu ataba latie longia mutu oyebi yeba ke eza démon na déclaré na butu alelo je déclare ce soir activité. Toute activité. Alliance science. Toute alliance. Oh, et ça conclut. Qui est conclu? Il y a femme de nuit. Il y a moi aussi. Il y a mari de nuit. Il y a Eko Isami. Amen. Akimi, Akimi, Akimi. Kangaye. Alliance science, il y a mari de nuit. Toute alliance de alliance science, il y a femme de nuit. Femme de nuit. Ma ko ici en go. Amen. Amen. Ayo, je se peli sangaite. Amen. Nalobi molimo ya mari de nuit. Molimo ya femme de nuit yos. Na kangi ango anota. Na beleli moto etuma. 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 Protocol talabango. Omona bakei. Dengi ba impose ma moko na bavant. Che ma poko na yo na bavant. Talama ka mama mkolo azosa. Impose oza la mobali mwasi. Moto e pela na baba na yo. Sikuna na se na pelisi moto. Moto e tuba. Na libere moto. Alo biyo so na libere awa na se. Esa libere kuna likolo. Na libere moto. Yes moto e tuba. Semansyo so. Batikeli yo. E pela moto. E pela moto. Na minito yo. Moto e pela. Moto e tuba. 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 Na kombo na yes. Alliance science. Toute alliance. Semence science. Toute semence. Batikeli yo nanzoto. Laissez sur ton corps. Nanzela ya kosanga nanzoto na yo. Par cette union. Nase ya pongi. Dans le sol. Na déclaré. Je déclare. Na butu ya lelo. Ce soir. Eza déraciné. Na lobi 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 eza déraciné. Pesa amen ya nzoto mneni. Amen. Até comme lio une fois même si cela t'est arrivé la ligue va nous déclarer la ligue le semence sur ce batique linga dans autre toutes ces monstres dans mon corps ebima ebima bana ko loba mena bana ko déclarer sort de moi au nom de Jésus sort de moi au nom de Jésus sort de moi yes sort de moi toutes ces semences diaboliques ya satan ya femme de nuit ya mari de nuit ebima ebima Epima, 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 yes. Bandako bimisa yango, kolemba tendeko, semence nyoso, ya mobali yango moni bamibali bazo kima yo, parce que ozana mibali mususi ya butu, yango moni libala izo simbate, parce que alingite ovana na libala. Yango moni basi bazo kima yo. Parce que vous avez un mois si à Boutou.
azo contester contre moi signons ce soit mon balion soit quoi y a pembeni na yo. Eza invisible mais réel. Baza invisible mais réel. Bamona na kate bazali kasi. Banda ko pamela. Modi. Chasse présence na bango. Chasse toute présence. Bengana bango na vie na yo. Chasse les de ta vie. Ato bali ba kobimisa yo na libala. Parce que Baza jaloux. Ils sont jaloux. Baza jaloux. Tellement jaloux. Bengana milimouane. Bengana. Bengana milimouane. Yayeba Bengana. Bengana milimouane. Yes. Yes. Na bimisio na se ya maiwa. Ataba chayo na kunda. Na bimisio na plaswa. Yes, au nom de Jésus. Erabosa dia. Erabosa dia. Erabosa dia. Ayaneme yeke. Eka tuba kayada. In Jesus name. Na telemi na butu ya lelo. Je me tiens ce soir. Liba la yonso ya butu. Pour mariage de nuit. Na bomi ango na kombo na Yesu. Amen na yo ezo yo kanate. Amen. Na lobimba mabala yonso ya butu. Na bomi ango lelo na kombo na Yesu. Na kotisi divorce total na kombo na Yesu. Mabala yonso ya butu na bomi ango. Amen. Ate ezako bana na kibomwana na bomi ango. Amen. Na baby si yango. Amen. Yango komona mobali aye aza serio akei. Moi, si aye akei, bangone bazo kimisa. C'est équipe pour chasser ces gens-là. Zambe a lobité que au salami po au sang nanzoto na mobali na butu soit na masi na butu non. A lobi physique. Oyo e komi physique te oyo. Eza e loko mususu. Eza kindoki. Yango na lobi alliance yo se za conclu. Tout alliance conclu. Na par relation yo se ya butu. Par des relations na détruit un gole l'eau na kombo na Yesu. Amen. Na telemi likolo ya appel na ngai. Je me tiens sur mon appel. Toute alliance satanique. Toute mariage satanique. Toute mariage diabolique. Mobali ya butu. Pour mari de nous. Ma mwasi ya butu. Femme de nous. Et la kela mi mabe. Et la kela mi mabe. Amen. Et la kela mi mabe. Amen. Et laquelle a mis ma paix? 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 Et qui dit ça qu'à son nom, ma mibali basté? Mais, et pèse à ka malchance. Cela apporte aussi la malchance. C'est mince, y'a Satan, y'a Koko Kote, la yote, y'a la chance, y'a malam, non? Et même ma malchance, et même ma blocage. Et bien, ça a faiblesse en zoto. Bami bali, comme ça, bango impuissance même. Parce que à l'ingi kaka atikala na yo, so ba komisi yo impuissance, pour ye a continuer na yo. Moi si na yo ya mokili ya physique, ya moui, ako kayote. Biloko wana ezana ba conséquence belé. Blocage. Kokangama. Faiblesse. Bolembu. Et affecte quand même finance na yo. Ça affecte même ta finance. Je sais ce que j'étais en train de dire. Et ça domaine Zambé à Bengisinga, délivrance. Ozo monango mukolo yonso. Alléluia. Alléluia. So, na butu alelo. Na telemi likolo appel nangai. Ba relation ya butu. Femme de nuit. Mari de nuit. Na laquelle yango ma belle libela na libela. Présence yonso. Ozo tambola na yo partout. Sans que Oyeba, na kotisi divorce entre yo na bango. Amen. Sangai amen ya ya malonga. Amen. Sangai amen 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 ya malonga. Amen. Ozana libala me omoni bazo. Mobali abimeli yo. Yo mobali. Bazo kimisa yo. Ça c'est mari de. Ozena libala mwasi. Omoni mwasi.
ou mobali abimelo azo kimisayo yeba ke ça c'est femme bénie azo contesté azo telebena bazal kanazua ils sont tellement jeunes ba komisayo privé na bango ils veulent t'apprivoiser ba ko kende ti ko bebi samusa talabatu na yamiba ngana yamaka batu dès que accueilli ko doté moi si musale kufi bangone basale balingi abalate ko batikala na naye yoka ba alliance ya denge wana na tumbi ango na kundi ango na se ya makila na Yesu pesanga ya amen ya balonga pesanga ya amen ya malonga Bwani, oyebe ondeni. Oyebe ondeni. Yo. Elle a 30 ans. Yo, Salini Navi. Elle a 19 ans. Elle va se marier. Elle a un fiancé. Elle cherche du travail. Il ne va pas trouver. Parce que s'il trouve, elle va la marier. Vous avez fait quoi? On a détruit son travail. On a bloqué. Nous avons bloqué. Pour faire quoi? Oh. Il est un fiancé, il est très intelligent. S'il trouve un bon travail, il va le marier, non? C'est à cause de cela? Oui. Omoni makamunazo loba. Yo moni musale kufi. Yo moni blocage awa. Afé na yezo tamulate. Baza à la base. Kaka po basuki sayo. Esprit exalé asima. Yoka, esprit yonso malin. E batama na sima ya makamwezo kome la yo. Et la quelle ami ma belle? Na baby si mission na bango. Na koi si mission na bango. Na combo na yes. Ah, on a bien dit jamais. Moi d'abord, jamais. Bolingiti. Bolingiti. Soka bomi di bota na bango pe bongi. Azan étoile. Jamais. Pesse mon bala mari de nuit. Pas baby sanyo soye. Azan étoile. To lingete. To yiba mayene na classe. Elle est une fille très intelligente. Mais to lingete. Pas que nous en sommes en sorte de soye bongi. Azan étoile. Nani attangi na Bible ke. Ba ange déçu. Ba kiti. Ba koutanine na fils de. Hein? Fils des hommes. Ok tanyango. Ezo sale matile lo. So, eloko bokobota izani. Tiens micro. Tokobo maye. Pona. Tokobo maye. Pona ni. Mani ne tokati esuki. Tokobo maye. Bokati esuki. Tokobo maye. Tokobo maye. Binonde bokati esuki. Maye. Tokobo maye. Tokobo maye. Tokobo. Pona ni. Tokobo maye. Tokobo. N'allons bien. N'a pas à l'élo. Ce soir. N'a déclaré les choses. Je déclare encore. Bamili moyons. Tous nos esprits. Babatama. Caché. Nasima kamamba moyons. Ils ont comme l'ayo physiquement. Derrière ce qui t'arrive. N'a décapissé bango. N'a bengali bango. N'a décapissé bango. N'a bébissi mission na bango. N'a bébissi mission na bango. Nous sommes à planter na kuku. Na tumbi yango na butu ya lelo. Pesanga amen ya malonga. Bongote. Omoni na physique. Ozo simba bongote. Papa, lamuka, mama. Omoni affaire zo tambolate. Kosileke la mutu mokote la muka bazawana alabaz. Alléluia. Omoni oza faible la muka bamilimo baza alabaz bazo manipule eloko yo zo salema na physique control moko zo salema na invisible la muka kote na invisible deraciné na physique ekosimba. Est-ce que vous avez eu un peu de temps? Amen. Je suis venu à la maison de Dieu. Amen. Alléluia. Amen. Balinga, balinga, te, bako lâche.
Amen. Na butu ya lelo. Ce soir. Molimo nyoso. Tout esprit. Force nyoso. Toute force. Et batama ya sima makamu na yo. Caché derrière ce qui t'arrive. Na commandé bango ba lâcher. Amen. Ba lâcher. Amen. Ba lâcher. Amen. Ba lâcher. Amen. Balaché, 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 lâché, lâche, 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 Nani a pas molami qui est béni. Nani a pas molami qui est béni. Yes. Naye nase yangolo. Je viens sous cette grâce. Présence yonso. Toute présence. Force yonso. Toute force. Na lingovanda. Côté le maté. Ko bloqué batu. Nani namo na batu batalangai. Force yonso. Toute force. Force yonso. Toute force. Oyo baza à la base ya makambo ezo comme la yo na bo moto. Na exposé bango. Amen. Oza exposé. Tu es exposé. Na lobby oza exposé. Tu es exposé. Na lobby oza exposé. Tu es exposé. Oh, et bandi. Na sali nini. Encore. Na sali nini. Nga na kosi. Zambe akosa kate. Zambe akosa kate. Na yo kosi. Yo nani. Yeah. Yo nani? Yo nani? Yo nani? Oso salani na vina? Yo oso salani? Yo oso salani? Na lobi oso salani? Na lobi oso salani? Na bebisi makamonyoso? Na bebisi makamonyoso? Na bebisi makamonyoso? Makamoni na bebisi tanga? Na lobi tanga makamoni na bebisi? Bisi tenge dopo eh? Yo ye! Tu es qui? Molimo ya liwa yoso eza ote. Amen. Vanda kakawana ozo talanga. Regardez-moi. Okobo tomula mabuku na mekote le mate. Yes. Denge ozo talanga na misu. Bamona ka misu ya zambete. Batala ka misu ya zambete. Amen. Molimo yoso eza ya zambete. Moto etumba. Amen. Parce que ce n'est plus moi qui vive. C'est Jésus qui vive. At- yes. Moussousou a telemi. Moussousou a telemi. Nini na lipote. Hein? Nini? Nini. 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 Tala leki na ye. Yaya abe leki. Bazaya piso. Oui. Bazaya piso. Bazaya piso. Bazaya piso. Bako evoluete. Bako evoluete. Oui. Bako tika la bongo. Tika la bongo. Tika la bongo. Boka angaka pantalon asima. Elle est vraiment intelligente. Mais elle va pas réussir. Elle va pas réussir. Oui. Hein? Oui. Bango nyoso. Bango nyoso. Oui. Bino nye boza à la base. Oui. Milimo yoso na exposé bino moto epela moto etuba moto epela moto etuba tosaba luba bino bozaba nani tosaba luba bozaba luba ba sacrifia bango bazaba chance basinyo bazaba chance oui basinyo ba sacrifia bango yoso il faut partir. Mais va réussir tes. Il faut réussir. Hein? Et qu'on s'imbatte. Nyoso. Yekutu mi bali to kimisaka. Dégage à Kito Koboe, Bakimakaye. Oui. Na lobby. Dégage à Kimisaki. Lobby. Docteur. Bo... Docteur. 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 Bokimisi docteur. Na wapona docteur. Eh. Ozo mona. Akimi. Milimo nyoso. Na kangi bangwa nota. Na kangi bangwa nota. Na kangi bangwa nota. Bimisa. Bimisa. Je suis sorti. Na komisi bango mal à l'aise. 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 Fire! Moto! Moto! Yo talanga. Regardez-moi. Batala ka soleil te. Misu ya zambe ele ki soleil. Notre Dieu, c'est un feu de bronze. Et c'est lui qui vit à moi. Dès que vous êtes à l'angai, vous êtes au monde en désambé. Vous êtes à la mission à Zambé. Mon libre, vous êtes à Batama. Vous êtes à manipuler ma kamunayo. Na kangi, moussous abimi. Akimi, akimi. Bo kangaye! Kangaye!
Na eti oke za sanza ya deliverance. Amen. Na no monate. Apatia butu alele yindi. Amen. Dimanche ko yinda kaka goye. Na zo annonce yo deja. E bandi. Oh yes. Yo talanga kaka talanga. Eh? Lo sanga je. Olobiri. Ah, mususu. Mususu. Eh? Oye tu famina ye, oningo kambo la ye, osalini, obalisaye, obotisaye, oka wani bote na ye, dayo na peta yo, mosu, otika ngana peta yo. Oh, bongo yo, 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 hey, hey, Alec, yo, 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 osalini ni. Yo, sakalanga. Yo, salini ni. Mwana ngamoku. Mwana na yomoko. Mwana ngamoku. Osalini na bina ye. Na sakrifie ba, onyo so di. Osakrifie bango. Sacrifice yo so na baby si. Na baby si. Na baby si. Na baby si. Sacrifice yo so na baby si. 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 Let's go. Na tiki. Otiki. Akobala. Otiki yo so. Ofukami, betela Yesu maboko makasi. Aklame shofu. Mususu, mususu. Mususu. Na butua lelo na komisi bino mala les. Mala les. Walinge na boma ye. Yo bime buadini. Olinge o boma ye. Ngai na bibisi. Na teke longe kamara na uto kufa. Yo sanani. Mutu yofo. Oyo batye na lisi ya liwa. Na bimisi yo na lisi na bango. Na bimisi yo na lisi na bango. Mususu, mususu. Mususu awa, mususu awa. Bimisaye, bimisaye. Awa yindi. E yindi. Nema ya liboso. Yes. Mutu yoso. Bache na lisi ya liwa. Na trisi ya seliba. Na bimisi yo. Na bimisi yo. Amen. Yo nani. Osali nini. Mutikongo. Osali nini? Mutikongo. Natika yo. Kona nini? Yo osali nini? Ngalaza fumu. Fumu. Na fumu na yala ndaku na bango. Fumu ya wapi? Na solele ba steba se ba mbaki dan zoto na kibo mwasi. Ya kufa. Oza fumu. Kufa, fumu se da chef kutimie. Oui. Fumu ya wapi? Oui. Na pomi ne kina se fe deja dep. Osali nini? Na pomile kinae de estes sa fede. O pomile kinae. Na pomile. Molimo ya liwa yoso na kangi ango. Amen. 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 Dengo zo fixe misu. Porque tu me fixes ya zambe. Milimo yoso e batami. Porque esprit cache. Na kuku. En secret. Ils ont manipulé vie na yo physique. Manipule ta vie physique. Na kangi bango anota. Je le prends en otage. Na kangi bango anota. Na kangi ba mususu awa. Awa. Mema ye, mema ye. Bimisa ye. Yo. Yeah. Yes, yo. Bimisa. Moto e tumba yo. E tumba yo. Bimisa ye be. Bimisa. Na expose bango. Na expose bango. Kamera na kisa bango s'il te plaît. Tu as monté à la pizza bango. Yes! Fire! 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 Yo talanga. Regarde. Yo talanga. Regarde. Babatama. Sont cachés. Kobatama is ali susse. Y'a pris. Na expose bango. Je les expose. Na expose. Oui, yes, yes, yes. Fire, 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 fire. Fire, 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 fire. Moto et tu vas yo. Et tu vas yo. Et tu vas yo. Mais va y aller, bosso. Ta fils de prophète, banda ko sa la délivrance li boso. Tous les fils de prophète, banda ko se livrer bango. Yes. Yes. Yo talanga eka. Yes. Mususu. Eh. Moto etumayo. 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 Fire! Moto! Etumayo! Stop! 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 Pourquoi? Yo salini. Yo salini. Na lobi o salini. Na kotika ite. O salini ni. Telemana no. O salini. O bem sinyo se aye. Akobara te. Aha, yami bale. Akobanga te. Yami satu.
Yamisan Yamine. Zokande yo ndio za la base. Moto ya zame nanga etumayo. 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 Na kati yo jugement. Libéré. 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 Bere. Tika. Ete la Yesu mabuku makasi. Aklame le chauffeur. Yo talaka kamisu ya zame. Paul alobi. Ce n'est plus moi Paul qui vive. C'est Jésus qui vit à travers de moi. Alors, la vie que je vis maintenant, je vis par ma foi en Jésus Christ. Je te dis, ce n'est plus d'ailleurs Samuel qui est debout devant toi. C'est Jésus qui est debout devant toi. Azotala na misu nangai. Dengue azotala. Et loko yo so batama. Eza exposé. Eza exposé. Molimo mosusu atelemi. Asiliki atelemi. Atikae, tikae tomo na ake wapi? Ake wapi? Ake wapi? Bokanga ye bozongisa yawa. Asiliki. Moto ya zambe etu bayo. Na komisi yo mala les. Bo bate la sak na ye. Protocol bo ya kozo wa sak na ye. Sak na ye yango. Olobini. Keba. Na keba. Ba. Aza mwana na biso. Aza mwana na bino. Elle est fille unique. Et aza fille unique. Papa pe ya mama. Aza fille unique. Pa ya papa na mama. Oui. Papa na bango. Aza na mbongo. Mais elle, elle va souffrir. Elle va souffrir. Oui. Sopona ni ozo lela. Oui, je ne pleure pas. Tu ne pleures pas. Non. Mais elle a connu les hommes, ma wana na miso. Maya miso, alobina zo pleure, pleure pas. Je ne pleure pas. Yoka, na expose yo na butu alelo. Je t'expose ça. Na batami, ouais. A batami. La dingati, hein. Donc, comme elle est là, elle cherche du travail. Oui. Oya liboso. Baby solo. Azo luka konswate. Nani azo mona confirmation ya matéria. Na physique azo mona azo zwa musalate. Na physique azo mona ke affaire azo tambulate. Na physique azo mona ke azo simbate na libala. Nzokande ba milimo moko ba force moko bazo baby sana kuku. Ya des forces qui ya yo na expose bango. Na baby si mission na bango. Na baby si projet na bango. Na baby si mission na bango. Eko simba lisu sute. Dala allo biboy, na sala boy. Hein? Ne parle pas s'il te plaît. Que ne pleure pas. Si je parle. Si je parle, tu vas te détruire. Si je parle. Tu vas te détruire. Je vais tout détruire. OK, na fungoli munoko na ngai munene. Balobina lobate. Na fungoli munoko na ngai munene. Milimo nyoso. Bazo manipuler vie na yo. Na exposé bango. Amen. Moto ya zambe nange tumba. Yoka. Écoute. Moto yo sovani yawa. Toute personne. Na utilisé comme point de contact pour na famille na bino. Amen. Kindoki yoso. Toute personne. Et son localibota na bino. Qui en fout ta famille. Eko isami. Amen. Eko isami. Amen. Eko isami. Amen. Eko isami. Amen. Eko isami. Bimisa bango, bimisa, bimisa. Eh, hey, ebandi. Ebandi yao. Ekomi boye, nalobi, nazo la kayo deja, dimanche, kaka boye. Ekomi boye. Yo talangai. Yo talangai. Milimo yoso. Ezo tungisa yo. Ezo tungisa libosa na ta famille. Hey, bimisa, bimisa. Moto etuma! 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 Mususu! Mususu! Batika yo! Yo salinini! O salinini! O salinini! Depuis quand? Depuis quand vous avez trois mois. N'a libéré ce que Aza libéré. Aza libéré. Yo talanga. Eza la libota. Eza la. Oh oh oh. Oh yo yo yo. Libère. Sode. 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 Tala, tala maman. Allongoli blama. Tala. Allongoli. Est-ce que c'est normal? Botala ye. Allongoli blama. Est-ce que c'est normal? Moto et tu bayo! Fire! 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 Omoni! Omoni!
toetumba. Je le fais comme ça. Talangai, talangai. Na pelisi moto ya zambe langai. J'allume le exposé bango. Exposé bango. Amen. Exposé bango. Exposé bango. Na komo na Yesu. Na komo na Yesu. Bimisai. Bimisai. Bimisa bango. Bimisa bango. Bimisa bango. Yes. Mashabada. Mashabada. Yo tala. Moto ya zambe. Etumba, moto ya zambi. Etumba, moto ya zambi. Ce n'est plus d'ailleurs Samuel qui vit. C'est Jésus qui vit à travers de moi. Ce n'est plus d'ailleurs Samuel qui vit. C'est Jésus qui vit à travers de moi. Mamba shalaba. Aya. Yes, oh. T'as la mission à Satan. T'as la mission à démon. T'as la mission à démon. T'as la mission à démon. Ça. Ça. T'as la oyope. Ça! Ça! Yes! Tala! Vema Eliboso! Ma fille de prophète, bossa la service! Yes! Erabasha! Erabasha! Na exposé! Azobatama! Azobatama! Moto et tumayo! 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 Etumayo, etumayo, mobima. Come na mututi na makolo. Fire! Yes, yes. Owuti wapi? Yo, owuti wapi? Owuti wapi? Natuni owuti wapi? Owuti wapi? Hein? Tu veux quoi? Hein? Tu viens d'où? Tu viens d'où? C'est pas ton problème. C'est même mon problème. Oui. Tu vas savoir aujourd'hui que c'est mon problème. Kobanana sukinayo. De ta tête jusqu'au pied. La moto tumba ko. Le feu de Saint-Esprit te brûle. Moto tumba yo. Moto ya molimo mosa tu etumba yo. Yes. Etumba yo. Moto su. Fire! Moto! Fire! Moto! Fire! Moto! Fire! Moto! Ay, me mai. Yes. Esho brodia. Aya nemeye. Aya neme ye. Toute présence qui n'a pas de Dieu. Je les expose. Na expose Je les expose. Je les expose. Et l'occasion qui est loin de ta prière. Na kangi bango en otage. Je le prends en otage. Na kangi bango en otage. Je le prends en otage. Na kangi bango en otage. Je le prends en otage. Na kangi bango en otage. Je le prends en otage. Na kangi bango en otage. Je le prends en otage. Na kombo na Yesu Masia. Na kongo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Na kombo na Yesu Masia. Et loko nyoso. Ezo yiba yo benediction. Ezo devient ma pambolina yo. Et laquelle ami ma be. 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 Vanda na place ayo. Et sobada. Et sobada. Ayaneme. Amen. Ayaneme. Amen. Erosobo. Amen. Erosobo. Amen. Ayatege. Amen. Egaluma shalaba. Amen. Yeso. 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 Amen. Mayataga. Amen. Mayataga. Amen. Eros. Amen. Eros. Amen. Ayatege. Amen. Ayatege. Amen. Ayatege. Amen. Ayatege. Amen. Ayatege. Amen. Erosobo. Amen. Asagada. Amen. Asagada. Amen. Yes. The name of Jesus. Come on, Jesus. Jesus. Amen. Molimo nyos. Tout esprit. Présence nyos. Tout présence. Isaiah Zambete. Qui n'est pas de Dieu. Na exposé. Je l'expose. Ça. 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 Che brosa cabra de Boshiraba. Olobi. Longwa. Na longwa. Longwa. Ngana longwa. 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 Omona ko kamba bizo na prier na losambo na louange. Azo yebsa ngai na longwa. Oui. Na tunio, est-ce que c'est normal? Non. Voilà. Il faut bon dire ma délivrance. Je vais croire à la délivrance. Faut bon dire ma délivrance. Croire à la délivrance. Ngai na longwa. Yo nani. Ozo yebsa ngai na longwa. Longwa. Yo nani. Yo nani. Longwa. Moto ya zambe nanga etumba yo. Na expose yo. Na expose yo. Bisikosa. Kopanda na mutu. Tina makolo. Na tumbi yo. Na tumbi yo. Na tumbi yo. Na tumbi yo.
je te conseille. Natumbio, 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 ce n'est plus Dayo Samuel qui vit. Papa Dayo Tendazobika. C'est Jésus qui vit à travers Dazobika Katia Papa. N'a déclaré. Je déclare. Présence Yosu. Toute présence. Moli Moyos. Tout esprit. Et Batama. Caché. Na Sima Yamakamona. Derrière ce qui t'arrive. N'a exposé Bango. Je les expose. N'a exposé Bango. Je les expose. Bimisanga Mama. Ya Koral. Mashalabata. Ya Patala Masete. Penteleme tepelia ustalama yata parategere paya shibede shibede pere shibadaya ayategere esoso yes eloko yonzezo manipule makamuna yo physiquement me batamana kuku na kundi yango na se ya makila na yesu. Amen. Nakundi ango na siya makila na yesu. Oza tata, ozo bunda. Me ozo komprante. Fos nyoso, ezo bundisa yo. Na expose bango. Na bebisi mission na bango. Amen. Na kombo na yesu masia. Na kombo na yesu masia. Na kombo na yesu masia. Tango Moïse a wuti ngomba. Bana Israel bako kiko fixe misu na yete. Yes. Demon nyoso e batama. Tout démon caché. Dengozo tala misoy. Tel que tu regardes. Na exposé bango. Je les expose. Na exposé bango. Je les expose. Na exposé bango. Je les expose. Moto ya zame na ngai tumba. Le fait de mon Dieu conçu. Moto ya zame na ngai tumba. Le fait de mon Dieu conçu. Moto ya zame na ngai tumba. Conçu. Moto ya zame na ngai tumba. Conçu. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. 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 Vous avez exposé. Je les expose. Hein? A qui m'ici na bangonga déjà? Oso pesie ma ele nyonso. A komi kotombo kana lo sambo nanda ku esengi kena kende. Nasa déjà na kisangani. Siko zo lukani. Oh yo. Oza déjà na kisangani. A sambe la kalisusu na normal te kaka lang. Yo kotobro sakata kotobro. Nazo la tatake. Bete la yesu ma boko ma. Aklame chesu. Natikali kaka na kufa na komie bave. O komie bave. Sikoyo. Okokotika ngate. Nasina ke natikili yo deja mwana na yo. Okay. Sikoyo lingini. Nakotika yo kimia te. Oh, sikoyo zali. Natiki moto wana. E tumayo! Amen. Yo talaka. Regarde. Na exposé bango. Je les expose. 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 Et loko yonso. Toute chose. Et kangi vi na yo. Qui lit ta vie. Na kangi mission na bango. Je lis leur. Na pebisi mission na bango. Je détruis leur. Na komona yesu. Na lobi na kati au jugement. Na kati au jugement. Bisiko zali na kizangani. Kake ya zambe endo kalikolo na yo. Kako mwona o plusieurs fois mena kosa yo makambo ebele. Me ozo dekufi kaka ke na zo kosa yo. Jiska se ke moto epeli na komi malalese. Alinga kanengai. Asa ila kanga nyoso. Alexa kanga. Alexa kanga biye. Mena koki karate. Na sengi ba zongi sanga. Mbala mwa ba futeli nga biye. Na zongi na minute ona zaya kizangani. Nga mama na ye Suzana lolea. Bisiko zali sambwa malamu na kundiyo na se mabele au nom de Jésus na kotsio na mabele na kongo na Yesu Masia. Oh yes Samuel, oh Samuel lenge ozotala misu na déclaré au kango lami au kango lami force nyos oyo bazo manipule vina yo ki manipule na koko. Oh, na exposé bango. Je les expose. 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 Na exposé bango.
Osa libéré. Tu es libéré. Osa libéré. Tu es libéré. Osa libéré. Libéré. Osa libéré. Libéré. Osa libéré. Libéré. Osa libéré. Libéré. Ah ah. Oso beta lo boko nanga. Pona ni. Na sali onini. Oso beta nga maboko. Na sali onini. Keba. Hein? Keba. Nga na keba. Nga na keba pona ni. No pona ni na keba. Na sali onini. No na tuli na sali onini. Na sali onini. Na lobi keba. Na keba. Keba. Oh. Yesa nga na keba pona nini? Na keba pona nini? Etalio. Bango yo swa bazana seya. Etalio. Bazana seya jurisdiction nangai. Zambe alobina veye likolo na bango. Na sambe la kapona bango. Lelo poye ba na sambe pona bango. Même lelo na tongo. Pona kiuti ya lelo na sambe pona batu nyoso. So zambe alobi bango nyoso. Na sambe pona bango. So yango wana italingai. Yes. Yo nesiko na etio. Osalini na vina. Attention. Tika mabukune. Osalini ni. Osalini ni. Osalini na vina. Quand il fait dans sa vie. Hein? Attention. Attention ya nini. Attention. Attention ya nini. Attention. Yebzanga attention ko eza ya nini. Hein? Keba. Na keba na nini? Na keba na nini? Na lobi keba. Oh, eza a place moko basi bate. Keba. Ya solo. Kuna. Kuna. Kuna na lobi. Ngana kila kuna. Kuna. Ngande oyo na zoya. Kuna. Siko ko sala nini? Kuna. Basi ba kazame te. Kuna. Moto ya zame na ngai tumbayo. Stop. Stop ya wapi? Stop. Moto etumbayo. Ko banda na mutu suki na yotina makolo. Na pesi yo moto. Hey, tu m'as pas mis là. Fire! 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 La commission mal à l'aise. Je te rends mal à l'aise. Yo, zo lukanini awa. Ozo lukanini awa. Etaliote. Na lobi ozo lukanini. Etaliote. Celui qui est à moi Etaliote. Est plus grand que toi. Allez, qui est la monnaie? Le fait dévorant est plus grand que toi. Allez, qui est la monnaie? Ça! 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 Vous avez sensible. Ça! Iman! Oh, Salinini! Non! Oh, Salinini, Navinae! Non! Non! Moi, je suis mon corps. Liote! Non, le bibo, Salinini! Ta liote! Non, pas la combo, la espacia! Oh, Salinini! Loba! Fungola munoko wana bosalini nae. Bosalini nae. Bosalini ni. Bal! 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 Epe la moto. Epe la moto. Bal! Bal! Nasimbi yango. Nasimbi yango. Nasimbi yango. Moto! Bal! Moto etumbayo. Moto! Etumbayo. Etumbayo. C'est ma science la libou, Natumbi. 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 O tienini na libou. O tienini na libou. O tienini na libou. Moi si nanga. Moi si nanga. Moi si nanga. Yoza mobali na ye. Mobali. Aza moi si nanga. Moi si nanga. Yoza mobali na ye abutu. Semence ni o tie. Semence ni o tie. Semence yo sona tumbi. Na tumbi. Epe la moto. Epe la moto. Epe la moto. Kuna na se. Etumbama. Etumbama. Na bete la Yesu mapoko makasi. Acclame Jésus. Na exposé. J'expose. Na kombo na Yesu. Au nom de Jésus. Toute présence satanique n'a exposé bango. N'a bimisi bango la n'a kombo na Yesu au nom de Jésus Christ. Sors là. Bima. Sors. Bima. Sors. Bima. Bon Bima. Bon. Out. Bima. Out. Un, deux, trois. Bima. Out. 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 Bima. Out. Sors là. Bima. Sors là. Bima. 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 Keba na o. Keba. Keba. Boni bon. Non, non,
une semaine, on a été en liberté. Une semaine. On commet ma cambagène. Yeah. Église, on commet ma cambagène. N'a commis. Moi, non, banane. On a l'église, on a l'église, on a l'église, on a l'église. Il y a mon livre. On a l'église, on a l'église, on a l'église. On a l'église. On a l'église. Ola ndakaye. Mwana yo. Namoi. Mwana komi kubuja jeni. Akomi kubuja komela mai kolia. Kolia. Azali ya dabi pastor na bangola baki bakanga jeni. Moto ya zambe etumba yo. Na pepi si mission na yo. Je détruis ta mission. Na kombo na yes masia. Oh yes. Na lobi. Je dis. Présence science. Toute présence. Où vas-tu manipuler vie na yo na koko? Manipule ta vie en cachette. Na exposé bango. Na bimisi bango. Na exposé bango. Na bimisi bango. Na exposé bango. Na bimisi bango poisson. Na exposé bango. Na poisson. Na exposé bango. Je les explique. Na combo na. Hein, mususu yango. Bimisa ye. Fire! Fire! No kete. Ozo wena. Marie de nuit nous on a kangi bango. Amen. Molimo ya Marie de nuit na kangi. Amen. Na komo na yes. Amen. Okete. Okete pa imota mosanga. Okete. Okete. Tout esprit des eaux. Molimo nyoso ya mai. Molimo nyoso ya sirene. Tout esprit des eaux. Na baby si mission na bango awa na butoya. Amen. Activité nyoso ya molimo ya mai. Yes. Molimo ya sirene nyoso. Yes. Na baby si yango na butwa lelo. Amen. Na baby si yango na butwa lelo. Amen. Ba demon yoso ba latin zoto. Ba bimina mi bali, ba bimina basi. Na butwa lelo. Na expose bino na kombo na yes. Amen. Na baby si mission na bino au nom de Jésus. Amen. Nani a pambolami? Qui est béni? Nani a pambolami? Qui est béni? Shabados. Shabadabaya. Shabadabayate. Et Shabadabayate. Provenez d'Europe. Maman, où est-ce Europe? Quel pays? Angleterre. Angleterre. So you speak English, right? Yes. Good. How long have you been there? How long have you been in Europe? 18 years. Ok. Quel temps tu es en Europe? So, 18 ans. Problème où il est bandit quand? 2009. Qu'est-ce que les médecins ont dit? On dit. Les médecins ont dit quoi? Ils ont dit que tout le rein. Est... Hein? Tout le rein ne marche pas. Ouais. Maintenant, je te donne cet esprit. Sors! Biba. Sors! Biba. Nom de Jésus. Égalo Jabba. N'a décrété maintenant. Je un miracle créatif. Milimo yosu à la base na chassé bango au nom de Jésus. Amen. Zamenangasia saliment foi. Na déclaré création. Il y a rein nouveau. Nouveau rein. Maman, miracle les autres salima. Amen. Kosa la distraite. Ne sois pas distrait. Bikamo les autres salima. Le miracle s'opère. Oko zonga kuna. Tu reviens. Bako trouver rein yasika. Un miracle créatif les autres salima. Shebados. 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 Je t'ordonne un miracle créatif. Become nouveau rein. Yes, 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 yes. Yes, yes, yes. Thank you, Jesus. Jesus. Hey. Jesus. Jesus. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Quelque chose se passe. Quelque chose se passe. Yangoana, quelque chose se passe. En toi, quelque chose se passe. Mais ça. Amen. Yes, un miracle créatif. Un miracle créatif. Become un miracle créatif. Become tenez ma place one. Un miracle créatif. Become one. Quelque chose se fait. Et l'autre chose se fait. Yes. Malade mental, yonso. Va-t'en. So. Bima. So. Bima. So. Bima. Je te chasse. La bengani yo. So. Bima. Au nom de Jésus. Na komoni. Au kangolami. Tu es délivré. Bon, mon tonaïe zonga en place. Yes. Au nom de Jésus. Maladie à mon thème.
Jesus. Molimo ya retardement de croissance. Et la kela mimabe. Moi na na yo azambula boni. Et 2 mois. Ina ne 2 mois. Et azaka kaboye. Bébé. Azoko late. Bomoni makambo. Omoni. Ina ne 2 mois. Enlargi poranga, enlargi. Image. Enlargi image. Oyo mwana ina ne 2 mois. Ina ne 2 mois, boy. Ya solo. Ina ne 2 mois. Ina ne 2 mois. Ina ne 2 mois. Nani amoni mwana ina ne 2 mois. Qui a vu l'enfant? Protocole, bozwa na maboko na. Bozwa mwana. Ye moko mama. Kambia lobelinga. Vensi. Yakawa. Fire on the ghost! Fire! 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 So! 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 Yo memi mwana menga na moni yo. Yo do yaki eh. Na lobi na moni yo. Yo do yaki. Oye pana ye. Ote mutema duku duku. Zambe atali singa lobi. C'est pas le problème de l'enfant. Ezali kambo ya mwana te. Le problème de ewuti kuna mama. Yakana yawa. Yakana ye. Yakana ye. Meno dis-moi. Qui es-tu et qu'est-ce que tu fais? Obligé de battre. Ils obligent. Nous obligé de battre. Ils obligent. Ils obligent. Toi, tu me dis ça. Oui. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Je t'oblige maintenant. Pour bandana suki na yo. Tina makolo. Mbilamba. Fire! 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 Oyokani ke abota te. Siko ye ake ko bota. Yangonde ememi boy. Etali yote. Yo si oye fie ke olingi abota te. Swaza mosina yo. Mosina. Se mansion so tiki na zoto. Na pelisi ango moto meno eba na kotuma. Eba na kopela moto. Yes. Etumba ma. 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 Yes. Kuna na se moto epela. Yes. Epela. Yes. Epela. Yes. Epela. Yes. Fire. Yes. Fire. Yes. Moto etumba. Moto etumba. Yes. Kuna na se na pelisi moto. Yes. Na tumbio. Ato kangi makolo denge ni etumba. Yes. Etumba. Yes. Fire. Yes. Fire etumba. Moto etubaye. Moto etubaye. Tala dengi azo lenga. Tala. Tala deliverance. Ozo mwana deliverance. Ozo mwana. Moto etubayo. Etubayo. Dengi ezo tumayo. Ezo tumaseman sotikeli mwana wana. Na libere mwana batu. Na libere mwana. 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 Na kambona. Sheba dobo soborodia. Na libere mwana. Bisiko zali. Na uchwe. Na kachi yo jujmo. Na kachi yo jujmo ya niwa. O no de Jesu. Amen. Moto ya zame nanga e expose yo. Yes. Mobimba na yo. Yes. Na baby si musala na yo. Amen. Na baby si alliance Amen. Na yo. Amen. Oko kiko leksa mwana yes. wana te. Yes. Libere mwana. Tukaye. Libere mwana. Kambona. Libere mwana. Kambona. Libere mwana. Kambona. Libere tikai libere mwana tikai
C'est moi que tu me cherches. Me voici. Ok, me reste. Boti Kaye. Me voici. Kaye. Tu me connais. Olobi. Tu me connais. Je te connais. Me voici. Alors, maintenant. Je vais te dire. C'est moi le baobab. Tu es le baobab. Baobab de qui? De la famille. De la famille. Ok. Et monsieur Baobab, qu'est-ce que tu as fait dans cette famille? Tu sais pas. Hein? Tu sais, non. Mais pourquoi tu me demandes? Je sais. Oui. J'aimerais que tu dis comme ça, tout le monde va écouter aussi. Il me restait une carte. Quelle carte? Une carte. C'est quelle carte là? Mais dis ça. Dis-moi, cette carte là, c'est quoi? J'ai joué toutes mes cartes. Voilà. Ça ne marche plus. Il me restait une. Et cette carte là, c'est qui? C'est quoi? Toi, tu as dit jugement par la délivrance. T'es oui. Fou? Balobi, je suis fou. T'es fou. Dieu t'a déjà enlevé ça. T'es fou. Et si la terre. Yes, c'est ça. Yes, solo. Est-ce que vous comprenez la Yeshua Boko Makasi? Amen. Nakati lisus jugement par la délivrance. Amen. Nakomba na yes. Amen. Maintenant. Ça, c'est pas le problème. Ça, c'est pas mon problème. Le problème, c'est elle. Elle porte le nom de notre mère. Elle porte le nom de votre mère. Le nom de votre mère, c'est quoi? Pamela? Singa. Singa. Singa? Ok. Qu'est-ce que vous avez fait avec ce nom? Ce nom-là, depuis sa naissance, on avait vu qu'elle avait un grand étoile. On lui a donné ce nom pour qu'on puisse opérer. Toute sa famille n'habite pas ici. On voulait qu'elle parte, comme ça, dans la connexion, na yote, libote koufa complètement, osa idiot. Hein? Bakisa lisusu. Oye bi osa idiot non, Bakisa. Bakisa lisusu. Lelo komo na idiot wana. De beti bakap nyon. Et aussi maté. Depuis le bas jugement par la délivrance. Domaine Bangouna Parke. Domaine Bangoué. Nanda Bouana Tofanda plus de 30 ans. Yazan a 3 ans. Moi Namouké. Papa la Bangoua sauve les Ndakou. Pourquoi? Ok Lelo. Nakati au jugement. Soloba. Bambongo. Le bakoutou théo, instabilité et koti. Maramounion sort, to baby si. Et le rubi qui sera bango, yo. Ok. Kaka ngai wanande naza fou, ngai wanande naza idiot. Idiot nanga eza malamu. Eza bien. Ok. Le lobby sont au kenda qui eza ki yasuka, esil. Yé a vu photo et a jugement par la délivrance. Ala tangou nanzoto, a pakola. Outa a déclaré qu'à quel libota. Libota a été sacrifié pendant longtemps. Yo kansi yenda au bigis. A bibe lelo na telemi poe si la. Nga na terminé ti Moïse. Na libéré ba na Israël et Egypte. Oza idiot. Israël et Egypte. Batou batou a mis pendant longtemps. Moi la mouke be a telema délivré bango. Yo. Yo sa la famille na yo. Ok. Maintenant. Na yo ki yo. Chapitre clôturé. Lelo. Yo ba ou ba.
kaka denge ba koi saka inzete ya baoba e koi anase o koi sami libela e na kundiyo nase ya mabele na kombo na Yesu yo baoba na kati o shujma o nom de Jesus mabele fungwama emela yo baoba mabele fungwama emela yo kene vato na libéré famille mobimba je libère toute na libéré bango mobimba na kombo na Yesu alo bini ni abitika na yo oza biloka to sito sali nini to libéré to libéré est ce que okoko bete la Yesu maboko makasi amen nani apambola mina butu ya ni réel ma béni ce soir mama Zambe alobi na yusa yo reya sika ikoti. Amen. Banda kukumi sa ye pambola ye. Eske toko bete la Yesu maboku makasi. Bimisa sensen na yo. Bimisa sensen. Nani ya pambola mina butu ya lelo. Elaba shando borobo. Ifale molimo santu. La fale ki le Saint-Esprit. A confirmé. Puisse confirmer. Thème ya sanza oyo pona kosuki sa sanza. Le thème du mois. Nazo annoncé yo d'avance. Ça continue ti dimanche. Ezokoba. Tina suka ya sanza oyo. Jusqu'à la fin. Kakaboye. Juste ainsi. Motumoko alo ba kakaboye. Kakaboye. Voilà. Bete la Yesu maboko makasi. Acclame Jésus. Tombe la Saint-Saint. Élève ta Saint-Saint. Fungo la Saint-Saint wana. Ouvre-la. Dengue o fungoli. Tel que tu l'as ouvert. Na souffle souffle ya molimo mosange. Je souffle le souffle du Saint-Esprit. Nanzela souffle wana. Par ce souffle. Na déclaré. Je déclare. Mon pépé ya molimo. Le souffle du Saint-Esprit. Écoute na Saint-Saint na yo. Pénètre ta Saint-Saint. Mon pépé ya molimo mosange. Je souffle du Saint-Esprit. Écoute na Saint-Saint wana. Pénètre ce au nom de Jésus. Amen. Na déclaré Saint-Saint wana is a béni. Elle est bénie. Is a sanctifié. Sanctifié. Is a béni. Elle est bénie. Is a sanctifié. Sanctifié. Et nanzela communion yo. Et par elle. Yamba style de vie de prière sans cesse. Soit un style de vie de prière sans cesse. Yamba baptême d'esprit de intercession. Amen. Na kombo na Yesu Masia. Amen. Na déclaré yon ce corps étranger nan zoto na yo et disparaître. Amen. O kangolami o pikisami. Amen. Au nom de Jésus Christ de Nazareth. Amen. Merci mon Dieu mon roi. Na kombo na Yesu to sambeli. Amen. Banda ko participer na communion dengue to zola na ba témoignage. Osana témoignage pe na butwa lelo telema. Il y a des jours exceptionnels, il faut so cela, osala presete na ti diare to honorer zambe to respecter zambe. To yo to landi témoignage. Betela Yesu maboko makasi. Betela dengue o vandi na patience yon so na présence ya zambe lelo. Zambe wana aboti sa témoignage na vie na yo. Amen. Ozo kende, ozo zoga na témoignage. Amen. Denge o vandi, o pesi ngonga na yo na zambe. Okomona loboko ya zambe na vie na yo. Amen. Okeyi dimanche ozo ya kotecho la munene ya zambe. Amen. Na dekrete, weekend agreyabo nom de Jesus. Amen. Weekend na yo e pambolami. Amen. Kopima na yo e pambolami. Amen. Kosonga na yo e pambolami. Amen. Kende zonga na témoignage. Amen. Yo oyo yake wa maladif na dikare obikisami. Amen. Okokoma nandaku olali olamuki omonike lobiko esalami. Amen. Merci mon Dieu mon roi. Na kombo na Yesu Masia. Tosameli. Amen.